normal. Bien savait ton papa Wemba. I love you my brother, I love you my sister. Let's come together and dance for Africa. Je suis bien stylé, oh. Tout le monde est stylé, oh. Janita Yamboka, Janita Yamboka, obligé, on est bien stylé. C'est dans les sangs, on n'a pas forcé. Clip. Hey Jabaros and welcome back to Jabaar Vlog. La famille d'abord, bon limbisa biso vraiment na moni peut-être bobandako yokate tant bokoti bozolanda émission ceux qui bomoni ke bozo yokate hein la famille ceux qui bomoni ke son ezo bimate quand même il faut boza la gentil pour na ko signaler biso pour un moko biso tant toza awa tozo kitisa ba volume poto yoka ba voix et bimate to kange ba volume bino kuna soki bozo yokate il faut quand même tant na ba chatting kuna bo komi ata quelque chose ba question ezo bimate tozo yoka bino te et ça la peu bien tala to bandaki déjà ba introduction nyoso na zoloba na zoloba ezo yoka na kutute. Alors on va recommencer. Hey Jabaros and welcome back to Jabaar Vlogs. Salut à tous, bonjour à tous et bienvenue encore sur notre émission de Jabaar Vlogs. Karibuni tena wandugu watazamaji wa Jabaar Vlogs. Kwa jina naitwa Falone kutoka Australia. Kama ni mara kwanza kwenye channel yetu, tafadhali msubscribe and click that notification bell for all our new upload. Bonjour, bonsoir, nabalandi nyonso ya émission na biso partout monde entier. Bisika nyonso bozwami boza kolanda émission na biso ya lelo. Topesi bino ba bonjour et puis ba bienvenue na bino nyonso. Comme d'habitude avec mon producteur, bonsoir Jabaar et bienvenue. Hey guys, my name is Jabaar and welcome back to Jabaar's vlog. Today is a very special live. We didn't plan it, but since we were busy in the studio making some other videos, we decided why not? Let's just go live because we got some exciting news coming up. Innoss'B is
is working very hard to release his first album. And yes, also Koffiolomide is back in Kinshasa. He has been popular ever since then. Yes. So we're gonna have more to talk about. So stay tuned. Stay tuned. Bonjour à Emmanuel Kalonji, les coachs, bienvenue. Ceux qui vraiment sont ezaki toko. Bolo bela biso na chatting botia ba misapilikolo ata ba love ba emoji poto e bake bozoyo kabiso très bien. Voilà, Jabaar déjà yebisi bino ba topic du jour. Na titre déjà tambo côté lobby Innoss'B en studio pour son premier album / Koffiolomide concert. Alors, on va commencer d'abord avec Innoss'B et puis on va terminer avec Koffiolomide, les concerts de Koffiolomide. En commençant avec Innoss'B, premièrement, ce qui te me rappelait bien, à la émission na Jabaar, depuis Tobanda Kolobela Innoss'B, Tobando ça va promo à Innoss'B, ça fait un bas déjà Jabaar. Tant Tobanda déjà, Tobanda koyemba pour un album, Tolobi Innoss'B ndenge azo sala ba hit boy, Innoss'B ndenge azo sala boy succès mati. Il faut sikoyo asala nini asala pe album. Mais je me rappelle bien à l'époque na ba moment wana na ba temps wana soki Innoss'B ayoki makambo vraiment ya ba album mais aneti bozo déranger ou quoi hein Jabaar ezaneti bino pe nini ngoli lisusu na ba album. Il fallait que muto asala album de na ayemba. Il fallait que muto asala album de comme artiste. Et puis tozaki pe na ba te belé ba banda ko intervenir walbi botika ye azosala na ye bien album ezaka soki muto asali album de akomi star ou bien azo yemba ndenge azobeta na ye basingo na ye eza na ye bien po ezobeta ba hit wana toboyi te. Mais dernière interview azalaki nango tango avant akende Goma journaliste moko atuna ye concernant ezaki journaliste moko ye atuna ye concernant album réponse na ye ezala le même bino na makambo ba album wana nga na sala makambo nga na tango nga e bon ata soki na sali album ango osani awa to ebi ndenge ba makambo ba CD ezokende boye na boye mais soki na sali album est-ce que boko ekoteka ma ou bien kozande omoni ba réponse na ezala nde wana abandolo bake album ezana na agenda na ngate na za crédité pona makambo album botika nga nanu. Ok. Tango ake Goma zongi interview question ezongi lisusu Innoss'B yo siko album boy na boy yambolo penza réponse ezalaki très bien alobaki noté mais alobeli na ndenge ya kolobake tokotia ngo sikoyo na liste lelo oto loba après concert oyo azalaki nango la Chentemba concert ebetaki kitoko et puis a voyager neka Innoss'B na aloba na mingi te soki azosamaka na avion wana tant jour abando voyager a poster aloba kaka see you in 1 minute na ebite Jabaar soki omona tiaka post wana alobi kaka on se revoir dans quelques minutes nga pe na mona posta na eba te azokende wapi. Deuxième jour na bango premier jour wana nde to mona post moko boye na page na ebite soki ezalaki ya Prince Balume manager na ye na moni moi vidéo ya Johannesburg na so Innoss'B na Johannesburg aloba pelote. Troisième jour wana akomi kaka alobi another day in Jersey alobi jour mosusu na Johannesburg monka ndenge Innoss'B alingaki ya flash news mbangu te parce que ayende kokoma wana ifonde babongisa makambo Jabaar je suis sûr que ozolanda histoire ndenge ezokende. Après post ya misato apesi kaka mbote bonjour tout le monde good morning world pour aza siko na Afrique du Sud ceux qui vont remarquer bien batag ebele azokoma ngoka en anglais. Ok siko elandaki wana tomoni alati vraiment costume oya rouge très bien ba mituka nini wana nde siko apesi moi flash news apesi moi flash news Jabaar soki ola omona ki post wana. Yeah, no, you know what, it's like Innoss'B didn't want to be corrected. He knew the album, it's a must. Yeah, it's a must. Because you can see, I know it's
African music, it's Congo music. Did you see how Fally Ipupa becoming even popular? They call him because King of the albums. because of the album. You see, the album can make you big. Yes. Can make you big. And when Innoss'B, they did ask him about when he's gonna release the album. Wakati walimuuliza alisema eti kama najua nchi yetu gisi iko kuuzisha albumu sio chochote. Eza pasi. Batu ba osomba ngoti. Osala perte. Sinjo unaona Aisha kuwa big artist na kila mara akimuuliza Innossa album asema nikingaliki jeune. Sasa Innossa kuko wa jeune kukuzidia na watasema nini? I mean, come on. Jeune leader. Il faut quand même un leader. I know. I'm not real. I'm just being realistic. When he said about I'm still young and kingaliki jeune, that's fine, but remember that your time is ticking. You have to perform. You have to give people what they want because it's not about you. It's all about the people. You know. So I'm so glad that is now listening to fans. Do you think he listened to fan or he did it on his own time? Parce que ngana ebi bien Innoss'B ndenge ya lubaka alinga ko sala makambo na ye na tana ye. Alinga kate ko sala opo mutu alobaki opo batu basala ki boye. Po oya ba impression ya batu esala kake à la fin oye na yo ko gagner ti. No. Remember that you're not singing for yourself. If you're singing for yourself, go sing in your bedroom there and get it done there. You're singing to make money. You're singing to make a living. The customer wants you to. They're making orders. Now you say, "Nah, I'm sorry, I'm not giving you what you guys want," which is not good business. Good business is like when people want your product, give it to them, even though you don't feel it. It's not about you. It's the people. You're doing. Remember that Innoss'B is a businessman. Yes. Ni mtu mwenye kwa anauzisha. Anauzisha biashara. Anauzisha biashara. Biashara yake ni muziki. Muziki. So anapasha kuwa kila mara ana promote, ana release, ana give to people. Yani aosa la business na epe azoyo ke la pe ba client. Exactly. Ba demande ya ba client. Yeah, so ukikuwa mtu mwenyewe unasema mko na ni déranger maybe vitu ya album ni kitu ambacho Innossa and conseil tu kidogo nitaka kumpatia. Wakati mtu anakuuliza kuhusu album uko wafana wataki kuwa décourager wanaweza hiyo sio kitu ambacho kiko mu agenda. Lakini wapatie wafana courage waleze tu hope. Wanataka hope wanasema hope nini? Hope. Kitumaini. Yes, kitumaini kama it's coming. Kueleza tu kama it's coming. It's more than enough to convince fans. Yeah. Sio kuelezea tu naza prêter naza buena boete. I don't think that was a good. Mais je suis sûr que na ba griffe nyonso du tigre na batu nyonso ba sepelaka na musala ya Innoss'B na batu nyonso vraiment ba apprécier ndenge Innoss'B azo évoluer na carrière musicale na ye. Je pense que dans cet moment bino nyonso vraiment il faut bozala siko ready parce que oza ki demande ya bandaki ko yana ko comme neti nzembo Innoss'B album. You can be a musician without an album because singles, yes, as a businessman you can make money by singles, but remember that we as YouTuber, we know how the system works. If you publish the video, yes, people will follow it for a few days and then next time they won't watch it. They need something new. So this is exactly, you can put a song on YouTube. Yes. Don't wait for 6 months to. I think this issue we had it long time ago. Like now people already start forgetting about the latest 2 songs. Yes. Now they're waiting for something new, exactly. I guess. You can. James Agaze, bonjour. I'm James from Goma, DRC. Karibu kaka. Karibu tena kaka, karibu. Voilà, comme to banda loba, tant oza businessaire osa la business na il faut quand même entre temps oyo ke la kapé ba client ba commande o bazana to loba te que tout temps oyo ke la kaka ba client parce que oyo est un peu différent parce que to koti na ka business net bilamba net nini faut yo ka vraiment oyo ba client ba lingi nde ko pesa mais na ka musique yo pe comme que artiste au mona ke mais vraiment oyo nga na bongisela bango oyo ba ko sepela na ngo kaka mais moko tang bango pe ba lobi
to yebi que so sala kana o sala biso blo ay toko mais ya mbalo to lingi pe o sala la biso something un peu extra hein. Yes. Et mukeka un peu extra. Et sepelisa biso makasi. Yes, na kitu ambacho nitaka kuzungumzia kuhusu albumu nzuri yenye watu wataifurahiwa Innoss'B iwe na nyimbo, yani ni konsei maybe anishajua kuna iwe na nyimbo 10 over 10 songs that can be a hit. No, it can be like an album. Like a full-on album. Full-on album. Lakini ukiona gesi fali so normalement album il faut avoir chanson combien? 3 or 4. 3 chansons déjà album. Even 2. Mais ce que lingi au bongi c'est vraiment bon na o ezala vraiment na valeur pour tout koleka o kyo tata ba 5 chansons 10 chansons yes. Tout le monde ba misus ba osala album ba 20 chansons ba 18 chansons. It really depend how kuko wa musiciens wengine wanatoa albumu moja ina nyimbo 10. Tuzungumzie kuhusu America wanatoa nyimbo 10 zote nyimbo zinatoka hit yes. Nyimbo zote kwanza zicheza kwenye radio station. Yani kwenye party wako na yani everywhere wanazipanga panga. Ba célébrer ka ba enjoy. Exactly. C'est-à-dire histoire ya Innoss'B nde to lo baboye azana Johannesburg kozala na ya Johannesburg wana ezaka akona kokende te nenga kenda ki calme po ya linga koyemba makelele te na boso on azo kende Johannesburg na okendo beta album te. Azelaki azui pétanaye hein il a commis préparé avec son équipe na manager na écoute pesi écoute moté prince Balome vraiment toujours à côté hein il y a star na biso innocent na bandeko nyonso oyo baza behind Innoss'B kuna na Johannesburg na Afrique du Sud. Na kuna question nataka kuuliza kuhusu kwa sababu Innoss'B kama mnajua projecteur yake ni Jizo na I think this album is gonna be a little bit different kwa sababu Jizo I don't think Jizo is part of this album kwa sababu Jizo akwenda sijui kama kuna nyimbo zingine be surprise baby oyebite basi remember akienda kule atafanya na music video kwanza ile una video alikuwa anafanya ya wana lobi image wana ya ba mitu kana to mona ki vraiment ba mitu ke belé wana ngana zo suspecté wana e okyo za la clip vidéo po ba okyo ya na cortège wana nyonso ya mitu ka kitoko bongo de Jabaar et puis na ndenge lataki e lateli na ekutu na ba mitu ka wana obi ngana suspecté ngo makasi. So do you think because HB is not in South Africa, do you think this is going to be something from Innoss'B from someone else other than HB? I think so. How do you unayonaje? Vraiment po bato penza bazana ba secret belé po kokende na bango kuna mutu biso to mona kaka eza Prince Balome Jizo azate HB azate na ebite soki bazali undercover bazate wana eza bango moko nde bayebi. You can see HB alikuwa Kinshasa. C'est-à-dire album oyo je pense que ba osale uzala collab ya album uzala na ba clip oyo ba ko tourner na ba réalisateur ya Afrique du Sud et puis tant on peut kozonga côté na biso ba continuer na réalisateur na biso HB Balome parce que moni eza bon je pense que ba lingi bazwa côté oyo ba sangisi ba bongisi ensemble pap ba pesi biso eloko ya malonga eloko ya kitoko oyo vraiment batu nyonso tango ekobima ba ozala déçu te batu nyonso vraiment ba kozala happy yango wana tolingi toyebisa na bandeko na biso nyonso vraiment biso nyonso oyo bandai kolela pona album ya Innoss'B c'est le moment maintenant po tomi apprêter pour accueillir album ya Innocent na ebite soki ozala ekoya na décembre soki ekoya na 2022. I think just watch. Can you read what Emmanuel amesema nini kuhusu album? Emmanuel Kalonjalobi le feu arrive en décembre. Oh, wow. Le feu arrive en décembre. Kwa nini haraka? Balobi ke moto zo ya na décembre. Mbona ikawi? Mais soki Innoss'B yango tolobi aza mutu mo ya ba secret to ebite peut-être makambo album oyo babando travango depuis kala siko awa to yebite bango nde ba yebi vérité monde balinga koloba te sikoyo soki koya na décembre c'est-à-dire babandaki déjà carrière maki ya album oyo depuis kala babandaki travayango sikoyo ezokoma na suka balingi basilisa ngo po ebima. L'appareil est ouvert à la famille.
na bando nyonso bolingi bo intervenir bolingi bo loba concernant album ya Innoss'B oyo eza na nzela. En tout cas, vous êtes le bienvenu, na ba griffe nyonso ya tigre na ba oyo baza ba griffe te me ba sepelaka na musala oyo Innocent salaka. Vous êtes le bienvenu ya ko participer, hein? Bino boyoki ndeni e boyoka ki ndeni tango boyoka ki Innoss'B azo travailler sikoyo album na ye oyo ekobima kala mingi te. Boki oloba nini pour ça et puis boki ko pesa e conseil nini also. I think we need an order from her. Naomi. Jésus Indicia de Bad Boy. Innoss'B saludos brodest Panama. Oh, ok. Naomi, bonjour maman. Tia pe drapeau ya Zaïre. Naomi, merci beaucoup vraiment pour notre drapeau na biso tozo lukango. Il faut to somba po ezala pe na koto ye bongisa pe hein. No, Naomi, please send us, post it to us. Naomi, Jabaar alobi tindela biso. To lukango vraiment, to lukango Naomi, to luka drapeau na biso vraiment ceux qui to zui muto o vraiment azanango hein olingio tindela biso. Vous êtes le bienvenu parce que to luka drapeau na biso vraiment makasi poto zanango na koto e ko sala peu bien. Voilà la famille toza vraiment na esengo toza happy po na Innoss'B eza vraiment eloko moko ya malonga oyo artiste nyonso vraiment lingaka asala pour na carrière nae. Vicky Ozali, bonjour et bienvenue. Bon travail Innoss'B, je vous suis depuis Durban. Oh! Durban. Is that Durban? Durban is that Afrique du Sud? With an N. Okay, Durban. Okay. Is that Dubai, Afrique du Sud Durban. ou bien? Vicky, est ça Durban et Afrique du Sud ou bien il y a Dubai? Pour Dubai, est-ce que vous en avez Durban? No. Je ne pense pas. Durban est en Afrique du Sud. I think it's Durban. Yeah, it's Durban. All right. So yeah. Vraiment, toza happy, toza excited. It's gonna be now. The thing is that each album supposed to have a main title. I think Innoss'B is working like a video yenye kuna tengeneza itakuwa main title. Yeah. And then kisha anaweza kasubiri. Nazana nkutu na audio moko ye moko alobela ki concernant album oyo. Na kyoti yango ko batu bayoka. Just hold on. To everyone who's watching, wale wote wanatufata, jina langu naitwa Jabaar and tuko na Falone. We are broadcasting live all the way from Australia. Yes. Karibuni tena kama mnafika hapa mara ya kwanza. Live yetu ni hii. Bonjour à notre frère Freddy London. Bonjour, bienvenue Valérie. Vous êtes où? L'endroit où l'émission se tourne maintenant. Nous sommes en direct en Australie. On vous suit depuis London. En tout cas, bonjour, bienvenue à Binonion. C'est trop de love pour vous. Nous sommes tellement contentes. Là, on est en train d'Urban, na RDC province, il y a il est OK. En tout cas, bienvenue de Onabiso. Vicky aux îles. Depuis DRC, wow. Is that DRC? Yes. Is that Durban? Durban, yeah. Which province is that? Provincia O... Île. No, RDC. Congo eza munene. Yangwana toya na émission mususu auto lobela géographie poto lobela Congo na biso parce que Congo na biso eza vraiment munene ba partie mususu toyebi yango kututé. Il faut vraiment to lobela ngo poto découvrir vraiment Congo na biso très très bien. Po mindele ba yebi yango très bien mais biso moko ba kolo na Congo toyebi Congo na biso nyonso té. Voilà, ça c'est pas pour aujourd'hui. Jabaar Obando loba quelque chose. Yes, what I was saying. Oh, appelle les Okotawa. Bonjour, Papa Freddy Londres, comment vous allez? Bienvenue. Bonjour, merci. Donc, c'était juste pour vous dire que nous vous suivons depuis dans beaucoup de pays. Bon, moi précisément à Londres. Et qu'on apprécie tant votre émission.
Merci. Hi, Jabaar. Hello, brother. Hope you are. How are you doing? You okay? Eh? I'm fine, thank you. You? Good, good, good. Good to see you again. Thank you, thank you. I would say we follow you, guys. We like You're you welcome. You're program. We love you, all of you. You are so welcome. Thank you. Si jamais je parlais de notre jeune frère Innoss'B, Oui. il n'y a rien à dire, rien à prouver déjà. C'est le futur de la musique congolaise. Aza futur ya musique congolaise après c'était à fond de la porte. Ba jeune mususu ba âge na ye tout. Aza vraiment confirmation ya futur ya après ba au moins après ba papa Wendo ba nani ezala ba papa Wemba ba Zaiko tout. Après ba toana ba kuki bazi après ba Wenge siko o ba ina simeza Falina ipu pendant moi génération zoya. Mais juste après ba Innoss'B aza na semana ofunga la porte ba jeune fabulous ba ye ba ebele ba ebele ba impère ba ye ba nani mais ye a démarqué moi mouké pour faire moi mon côté à ba étranger diazo la faki il est capable de faire la fierté congolaise hors du pays. En tout cas. Le concert de Koffiolomide c'était juste aussi pour dire que nan ba bundana akata asuka ba bundana pona liwana ba bundana pona ba musique na ba bundana ba effacer tout ce qu'il a fait. Mais quand tu es bon, tu es bon. Quand tu connais, tu connais. Ça, c'est vrai. Et puis, il y a un problème. Derrière moi, le bas diamant, tout le monde a pour diamant. Yes. Donc, ba figa, ba sala, so qui a za mabe. Mabe ane Hollandais. Mais so qui a za mabe, te mabe ane Hollandais, a biso mba Congolais. Donc, la preuve est que le Congo, ils ont poussé à la tête pour l'animauté mabe. Confusion. L'intellectuel va comme qui est. Bato ba ulo ba marampa pa ba réflexion bato ba la réflexion beaucoup c'est comment ebele na mboka na biso donc voilà on accepte les avis na biso ya sikoyo on l'accepte avec joie sinon que babunda na mabe na bango bato ba okasaka kofia za mabe la perfection n'est pas de ce monde bango va mitala so ba la bien so ba la parfait akina na maya kamba achiki mabe na ina banini mais au moins attaquer maya kamba ba oluka o kokilima ya kamba te ezali bongo ba oluka toujours problème au fait Koffi c'est un problème au Congo alors qu'il n'est pas le problème. Le problème c'est la mentalité congolaise qui est mauvaise. Je ne marche pas mais notre mentalité est mauvaise. Bato bazo vivre na ba réalité. Les gens vivent na ba boule. Ndenge bakanisa ke babakisuko bakanisa belé tango olanda makanisa ngo mona makanisa ngo eza poussé par rapport eza non c'est bon poussé eza adapté na monde à lelo tu vois. Bref koloba fait mabe ya biso moko mabe kaka na bomba ngo na tika okana na kata kuna na sandako wow. Nalako enjoy l'émission na bilo. Bye Jabaar. Merci beaucoup. Bye for now. Voilà la famille. I like what you said, Congolese mentality. I'm going to speak in English. Perhaps it's going to hear me. Congolese mentality. They did ask Koffiolomide one time. They did ask him if we can change something in Congo. What can it be? Can it be? And I was hoping building a road or building a house or changer president. I say my mentality. That was his answer, right? That was his answer. And I was like, that is not a smart answer. Congo needs so many things. Why mentality? I didn't understand it because I don't live there. Now it kind of makes sense. Mentality is bad, not just for those who are living in Congo, even those who are living abroad. Even did you see how they behave? We know what is happening. We are in diaspora. Yes. Congolese mentality never stay behind. It's following us everywhere we are going. So réponse à Koffi vraiment qui très capital parce que ce qui if you can repeat what Jabaar auti kolobake vraiment merci beaucoup nande on a biso Freddy auti kobenga biso depuis Londres bonjour na bino nyonso na Londres bo landa émission na biso trop de love pour vous alobi ke problème na biso ba congolais tozanango ezaka mentalité bizaleli na biso vraiment ya kopola bizaleli mabe kufa siko batuna Koffiolomide azaki na émission moko boye na interview batuni e Koffi
Ce qui est na eloko oyo boki ko changer na mboka na bino na Congo ekoki kozala nini? Réponse na ezalande bizaleli ya ba Congolais. Ce qui est na eloko oyo na ko changer na Congo eza mentalité du peuple congolais. Bizaleli na biso ezalaka mabe penza ti na ba diaspora tozal nango kaka. Mais na bizaleli nyonso ya kimabe wana eza congolais nyonso eza na mike soki 5% eza ebele soki 2% ya ba congolais o vraiment baza na bizaleli ya malamu bazo kanisa bazo penser, they think, hein? Mais oh nyonso etikali soki 98%, pasi na pasi hein? All right, so that was and they also talk about donc to toucher siko concernant concert ya Koffiolomide parce que to sangisa to bandaki na Innoss'B parce que to za na ebandeli la famille soki eza na ba o bolingi bo sala intervention bolingi bo benga bo pesa ba point de vue na bino concernant album ya Innoss'B eza na nzela hein ezo lambama eza na cuisine boza na eloko koloba ya malonga ya kitoko ya malamu pona ko encourager les sous jeunes leaders na boulot oyo azo travailler ko pesa e courage de plus. Vous êtes le bienvenu de nous contacter, l'appareil est ouvert. Alors on va maintenant toucher à côté de concert de Koffiolomide. Koffiolomide arena irataki mais tala ndenga kenda ko beta concert ya lemba ezaki vraiment plein ya kotonda makasi. Et pourtant tant to bandolanda ba vidéo ba combattant ba ke tozo informer bino lelo yo Cindy Leker a boy Koffiolomide tango Koffiolomide azotikala awa bazokanga e Cindy Leker ke ndozo na mobali ya sika zo mobali ya combattant po Koffi aza mobilité nga vraiment tant na olioka ki ba moana na kanisa eza vérité po makamona ndenge za ki shosho boy makamonyos bazolo bokanisi ke penza Koffi akufa penza Koffi azonga te mais na ngoluka ya nzambe tomoni Koffi azongi du surprise kutu koleka Cindy Leker o balobaki ke si aboy Koffi na mwasi na ye mama ya Didi Stone si aboy Koffi bango nyonso batiki Koffi atikali ye moko akokufa ye moko na mabe na ye nyonso. Du surprise Cindy Leker na concert ya lemba azalaki wana dès le début jusqu'à la fin. Did you see uliona wakati Cindy Leker amesimama anaanza kuimba entire crowd went crazy. Tangu Cindy abazwaki kaka micro babeta université tala nenge batu bakufa yinaki kutu koleka ambiance biso to raté même to le la ambiance kaka ya bato landa ba vidéo ezalaki kitoko concert ya lemba nandenge bayambaki na aéroport ezalaki kitoko lakisi ke Koffi na biso oyo atikali ye moko wana papa wembesi atiki biso etika kareba tu bazana eposa kaka po asali fierté ya Congo. Now the thing is that there are other Congolese, they might disagree with us. They will probably think like Koffi have done this, have done that. Yes, that's so true. Also Koffiolomide, you have to know that you're a big star. I know that you're trying to, you know what wrong we have done, and you are guilt, and that's the reason why you went to Simoki Mbangu to ask for so et puis depuis azongaki na kin après concert na ye alemba tomoni Koffiolomide akendaki na Kaba na akendaki ye moko asengaki je pense invitation pour akende komona monsieur Kimbangu n'habite Kimbangu Kengani something like that combo vraiment ils ont échappé nga akendaki vraiment comme homme spirituel pour akende vraiment ko yebisa ye ba problème o yazanango hein akende vraiment ko senga sorry I've got Jos Mukoko. Bonjour Mfir Ibala, bienvenue et bonjour depuis depuis Goma DRC, courage mon frère Tigre. Et puis Jos Mukoko, courage, je vous suis depuis Munich. Oh wow. Munich, I think it's Germany. Is that Germany? In Germany, Uko Germany? I think it's Germany. Yeah. Munich is en Germany. Yeah, it's a city in Germany. Bienvenue en tout cas, Tolela Bino ya fort.
Alors tout le monde dit papa le padre quadro cora ake na kimbangwist alobaki emoko vraiment alobi clairement que na mabe o nyonso oyo asala na mabe o nyonso ezolanda ye na kozanga kolala ba problème ebele aza kutu na ebele ya koloba te kokende na ye kuna na kimbangu eza ke mabe na ye nyonso vraiment etikala wana tango akobima place wana abima Koffi mosusu abima Koffi a différent ba mabe na ye nyonso wana vraiment etikala kuna et puis kobakisela lisusu nini a offrir bango cadeau a pesi bango mbongo po basombela ba mama 200 chaises et puis asengaki bolimbisi na ba mama nyonso penza asenge bango bolimbisi parce que Koffi je pense que vraiment à reconnaître mabe na nyonso. Bonjour à Albert Dikmana, Jambo Mama émission qui tokos. Merci beaucoup énormément. Hein? Asengi vraiment bolimbisi et puis on a vraiment et ça là qui a vraiment na sepela na émission na eza komona ke Hkoffiolomide à reconnaître vraiment ma benaye ayebi ki azana ba défaut. It's not perfect. I think that's really good. Yeah, ayebi ki azana ba défaut vraiment et puis oyo ba défaut lelo oyo ezo memela ye mindondo e bandi ko memela ye ba problème e bandi ko kotsa na mozindo kutu koleka. Tala vraiment speech na oya mukuse kaka sala ki vraiment ezalaki très piquant et très capital. Alobaki mingite mais alobaki muke wana vraiment ce que ezana batu vraiment bazo kanisa ba yebi ndenge nini ko réagir tango boyoka bomona ke vraiment Hkoffiolomide il accepte que il a ce défaut et aza prêt pona ko mikitiza aza prêt pona ko sarenda nyonso azonga vraiment na droiture oyo vraiment oyo azalaka yebike il faut na kende na nzela oyo na nazo kendele na banda ko kende za bien tetala lelo ezo memelanga ba malheur. It's nice also ukiona mtu anaenda anaomba forgiveness ni watu sasa let's forget, let's move on. Yeah. Wakombata listen, sijui nitasema nini kwa sababu nikisema watasema wakongomani tuko na hivi siona wakongomani sasa kitu wakisema inakuwa nani isla kozolo belaye ozokotela ye na moma au vraiment Jabaar tozolo bela mutu te oyo biso tozo mona eza mbolamu oyo mutu asa po biso nyonso tozana ba parti na biso ba makambo mabe tozango mais tozo mona te mutu a juge tika makambo ya jugement balobaka il faut kotikela nzambe ye moko toza awa te pona obando juger soki Koffi ou bien ko juger nini oyo biso to base na biso sujet de base to le blake il faut to yebaka ndenge nini ya ko recevoir ba makambo to yeba ndenge nini ya ko ba na lenga nini ko resolve ndenge nini ya ko baby what na Swahili zani resolve ndenge nini ya ko resolve ba problème ndenge nini ya ko réagir ndenge nini ya ko réfléchir na problème oyo na dossier oyo to sala ndenge nini po to zwa réponse ou bien to silisa dossier oyo to ebi bien que mutu nyonso azana ba défaut na ye mais il faut pas to zwa ba défaut na ye wana nde ekoma makambo oyo biso to banda ko tutela ngo to banda ko sepela nango okolobela ngo neti ezo pesa biso nini nga na ebite po ezalaka bien te ko sepela na mabe ya muninga o vraiment bien moko nzambe aloba ezalaka bien te ko sepela na mabe ya muninga ozo sepela ozo kumisa ozo seka ezalaka bien te vaut mieux pesa conseil. Joseph Ortibou, Jeune Tigre, Valérie, nous attendons aussi l'intitulé de l'album pour mieux le rendre jaloux. L'homme du moment, Fresh Boy Innoss'B. Fresh Boy azolamba, azana cuisine. Studio mikolo eko sambwa. Studio eko sambwa eko loba Innoss'B ozobomanga zwana nu break. Yeah, it's nice. I'm really excited to know that Innoss'B, you have to come up with something really good because people are thirsty with your music. Watu wako nasubiri nyimbo zako kwa hamu. So hii ni muda ambao unapasha kuwapatia watu something they are waiting for it. Yes. Na inakuwa kama surprise. Exactly. Tuzungumzie kwa nini Innoss'B alienda Johannesburg. Jabaar.
po anini Innoss'B akenda Johannesburg bandoko nyonso bozolanda po esi tolobaki na biso tolobi oyo biso toyebi na oyo biso tokanisi ke raison pour laquelle akendaki siko tozotuna na ba tu nyonso bozotala biso po na boyebi pourquoi Innoss'B akendaki na Afrique du Sud na Johannesburg. To be honest, Innoss'B amesha tengeneza album ana nyimbo zake nyingi, amezitengeneza zote Kongo na Jizo na HB wote ni mwamama na Etienne Pro iko kama ni group wako wanatumika pamoja na kuona Innocent, mimi naona kama ni maybe someone or sponsor wamemuinvite say ewane release album, you know what, we're gonna sponsor everything, which is good. Just susia mtu na kuaga vile hautakuwa uko nafunga tu nitafanya nini, lakini ukisikia Fone na Lia Innocent Balume Prince Balume TK mteremka Afrique du Sud ni big step. Yes. Na wa congratulate na ule mtu mwenyewe alimuinvite Innoss'B. Hii inaweza kuwa invitation kwa sababu ezaki surpris no, it's something they plan. It's time no, to ezaki surpris pour na biso ba nini ba audience pour na biso ba to landelaka actualité ezaki surprise pour na biso. Maybe ule mtu mwenye alimuita ni studio iko na producer wake wote na video yote inaweza tena, so it's gonna be something nice guys. Eza surprise moko ya danse video ya Afrique du Sud itakuwa legit. Level up Afrique du Sud kuma video itakuwa na guess what, I can't wait to see something else other than tela biso quite ope. No, let me say that I'm not HB anatengeneza nyimbo mzuri, video nzuri, lakini it's nice to see mtu mwingine anakutengeneza video exactly other than your own family members. Mixage. You can interpret that. Oh vraiment aux la mixage pour kokende na kuna na Johannesburg vraiment elakisi ke bazozo album oyo to the next level parce que ça album ya liboso vraiment il faut ezala na ba nini ba to benga nini iko na ma value, it must have so much value in it. Ezala vraiment na ba capacité na ba monde na lingana na yebite, it must have a lot of like enough value when it's gonna come out tangwe ko bima vraiment mutu nyonso akotala ngolo bi wow, yes, that is it. Neka nde ona biso Fredi alobaki Innoss'B azofongola nzela pona ba jeune oyo bazolanda ye, azofongo yaza molakisi nzela ya ba jeune ndenge déjà za na niveau oyo azokene nango très bien ndenge abandi déjà na ba album boy boza la déjà courant ke ozala kaka album ya mbala liboso te poto yoka bien tant tozalaka na liaka lobi Innoss'B aza soki na ba valise soki na ba garde-robe ya ba chanson soki abandi abando bimisango boy tokokima tokokango te liaka na ba shout out to liaka na baz alikuwa invité wetu almost like 2 months ago. It's been a while. Almost like 2 months ago. Yeah. So to beng sa eli sustango album ego bimati. Joseph Innoss'B azaka kalikolo. Aza likolo vraiment. Oh vraiment aza likolo. Et puis nazole la trop fashion na ye ya sika na Jobour. Johannesburg ni Ulaya ya Afrika. Vraiment Innoss'B tikaka na lobango fashion na yo ya sika ya Jobour ngana olela ngofa pona bandomo na ozo sala ba shopping mais na yeba kite ba shopping wana ezaki ya nini mais tango na moni kaka elateli ça pourquoi likolo na seti likolo en tout cas amona ni neti millionnaire moko boya jeune vraiment moni vraiment vie échangée kitoko. You see kitu ambacho Innocent kwenda Afrique du Sud and kitu ambacho hata sisi like anyone can have enough money. Yes. So, you know what? Here's the money I'm putting on a table. Make something, let us all eat. It's like you know, this business. It's business. I wish we could have done it. Wow. Vraiment well new vibe. New vibe ya Josie. I can't wait to see the video. I just can't wait to see the video. Tozo zela album wana avec amour. Tozo zela ngona nzala vraiment.
tozana nzala déjà tokolia te poso ki tobandi kolia banzembo ebele tokotonda tozozela ngo na nzala nyonso po tango ko bima pap il faut etondisa biso très bien parce que je suis sûr que et vous allez hit po ba single na nyonso o sala ka vraiment ezalaka ba hit et puis ce qui na zongeli bien presque banzembo ebele Innoss'B ayemba kezaka ba sembo o elobelaka réalité ya vie à part non na olobaka oyo elandana ki ce qui oyoki yope ce qui oyoki I wanna do my best ce qui oyoki pe selekele ce qui olandi pe meme ozobeta mabe ce qui olandi ba chanson nga vraiment eza ba chanson nazolobela par na opinion na ngai. Other songs are just there to entertain. They don't really like it's like a dictionary. It's like a few words, but they're really making so much sense. Yeah, but me, I'm talking all about nga vraiment na kati ba chanson ya Innocent vraiment nga na linga makasi vraiment elobela katango zoyo kango ezaneti ezoteya mutu na quelque part banzembo na tangi vraiment. Eza composition moko ya kitoko Innoss'B. Po eza na banzembo ebele tozoyoka siko ezanga tina banzembo ebele oyoki yango ezaka banzembo zenzanga are you talking about because you Innoss'B fan? Naza grift nazala déjà depuis kala na okosa ngote naza journaliste naza grift ya Innoss'B na kosa ngo poani. A journalist cannot be on one side. So we are on both sides. I'm on both sides. I'm everywhere. I support all Congolese music, so I cannot call myself anyone. So vraiment, ezande kitoko. Ozomona, kitoko penza na osepelango Innoss'B. Courage vraiment pour nandimi ke na kati album oyo banzembo ebele oyo kobima na kati oza banzembo malonga. Potozo ka batu ebele babazolo baba surtout na ba combattant lo ba musicien na biso ya sika. Bayembi koyemba lisusu te ma bayembo ba musique bazo salela biso mikolo vraiment ebele eza ba musique eza na éducation na katité eza boete zela na lobela pe dossier parce que eza très important. So before we go there we need to play the audio where I think we wanted to Innoss'B. Innoss'B audio oya banda lobela pe concernant album na ye moko vraiment lobele yango pour nous informer kaka batu nyonso bazala prêt. Je pense que ça oyo it's the Congolese boy, fresh boy, pretty boy, Innoss'B. Talking to you straight from Josie. It's another great day to be great. It's a beautiful day. I can see the garden looking good, green. And I can see y'all excited because you know what? Album mode is activated from now, so get ready. I know you niggas ain't ready for this because you never see me talk about this album shit. So yeah, man, I'm gonna express myself and I'm just gonna watch all these niggas pass out. Yeah, nigga, you heard me. Peace. What up, my people? Voilà, it's the Congolese boy, fresh boy, what did they say? Pretty boy, Innoss'B. Talking to you, boy, pretty boy. Alright, so album is activated. Mode active. Mode active. Valérie, ok, là nous sommes impatients de danser bientôt, c'est la fête, donc ça, sans les sons d'Innoss'B, je vous assure, nous allons mal la fêter. Plus surtout, le danse y est chaud. Yeah! Album ezoya na décembre, on a vu ça Emmanuel Kalonja Lobaki, hein? Na décembre déjà tous à la prep, peut-être qu'on a déjà ready. Vraiment boyoki emoko Innocent alobi na bandeko bouti kokota sikoyo na replay audio na boyoka emoko alobi annoncement ya audio oyo vraiment alobi très bien nga vraiment na lobela nanga makambo ba album te mais sikoyo eza moment nazoyebisa bino ke bozala prêt album mode active eza na nzela.
gonna move on now. We're gonna talk about technology. We won't be here for too long. Concert ya sika Hkoffiolomide to lobaki nanu te. Okay, so is it the one it's feature with concert eza feature te. Concert ya sika ya Hkoffiolomide kozwa place le 7 novembre. Yes. Na habité Jabaar so yoza na posta. Concert ya sika ya Hkoffiolomide kozwa place le 7 novembre et puis eza na ba guest invité au ba guest Innoss'B, Gaz Fabulous et nanal mosusu Fabrigaz. C'est-à-dire na concert ya Koffi ya le 7 novembre eza na ba invité Innoss'B ozala kuna, Fabrigaz ozala kuna et puis Gaz Fabulous akozala kuna, c'est-à-dire ozala vraiment lit. Papa na bana na ye. That's nice. Favorite kids. Where is others? Why only 2? Toyebite ba misusu ba kozala. Mais ba o bazaneti ba guest spécial o ba tie bango kutu na poster na affiché o ya Koffi atiaki na page na ye. Ba guest kuna alboso Innoss'B, Fabrigaz et puis Fabulous. C'est-à-dire ozala vraiment cano. Papa ensemble avec ce garçon. So when is it gonna be? Le 7 novembre. Le 7 novembre, la famille billet. This is weekend. Yeah, ozala dimanche oyo. Je pense que na dimanche oyo déjà Tigre ozala laissé azongi na kin parce que na moment oyo azana nukara na Johannesburg, so akozonga peut-être pour na concert ya Did you hear what I think is Innoss'B was so excited to be in Johannesburg. He was like, on man, it seemed like to enjoy life. Yeah, it's good sometimes to go somewhere else and have a new breath, you know? New fresh air, yes. So, concert, bande on a biso nyonso boza kuna na kin, bobo sanate, le 7 novembre, concert à Hkoffiolomide, na ba garçon na e, ba guest na e, ba rozala inonsa rozala kuna, bo kende vraiment ya makasi, ba ko beta nzemo nyonso o bo yoka, le padre, staka le padre à côté li lisusu, pe roman etika ki biso mabe. Voilà la famille. Bobo sana te vraiment boso baba billet ils ont $50 billet à Kokota pour un concert il y a le 7 novembre il y a Hkoffiolomide et puis na ba guest na comme ba invité invité spécial ba ozala naye bana na nga na koloba papa na bana na ye ou quoi ozala vraiment canon ozala kitoko bo mona kande ba activité ya Hkoffiolomide depuis azonga kina eza vraiment eza ebele ezolandana. I think those combattants they're just making Hkoffiolomide even more popular. Oh Mardo Moura, s'il vous plaît, le jeune leader est où précisément? Il est en Afrique du Sud. Il est à Johannesburg en Afrique du Sud. C'est là où il est. Aza vraiment na maki ya album oyo mode active bozala vraiment ready la famille bozala ready ozala kano ozala kitoko vraiment. En tout cas je pense que on est tozaki nango pona ko partager concernant ba toile ba actualité oyo ezoleka mana ebi keza ebele vraiment to côté nyonso te ba to ebele baza pona ko betela bango masolo ceux qui to côté na Tanzanie ko tolo ba kutu te Diamond azo silis Amérique mobimba. So Jabaar, je pense que maintenant là on va entrer un peu dans la technologie ou bien science. All right, people. I think you need to explain to them how is it. The theme now has changed. The reason why we are speaking technology is that we shouldn't just be focusing in music. We have to talk about something which matter. We have to be educated. We're not just here wasting our time and talk about music every time, but we can also talk about science and technology. Yeah. So in today's video, last week. Was it last week? Yes. Yeah, la week-end passé. Yeah, we did talk about the history of. We did actually had 2 topics. Yeah, le week-end passé, on avait parlé concernant le Facebook. WhatsApp et Facebook et avec Instagram. Yes. Tolobelaki la fois passée, tolobelaki na ba onyon sobolandaki podcast. Marco, merci beaucoup. Tu parles tellement bien. Tu as une belle voix. Merci beaucoup. La fois passée, on avait une podcast, on avait parlé concernant la technologie. Dans cet épisode, on avait touché sur le Facebook. Comment est-ce que Facebook avait commencé? Banani babandaka Facebook. Et banani po batunyon so bamonika Facebook.
boyebi What's kutu the history? ebandela wapi nani mutu sala Facebook oyo tozobenga Facebook na tosala kaka just a short summarize toko sum up kaka muke pona bande o peut-être bolanda ki émission wana te. Facebook ebandaka na Amérique et puis Facebook oyo tozobenga Facebook ezalaki nde livre ya ba souvenir oyo bazozwa ba ezalaki net école ezaki école bazozwa ba photo ya ba élève batie na livre wana et puis bakomi ba identité ba nini ba information nyonso ya chaque élève oyo Kasongo né le 4 février 1980 et Kasongo avait étudié à l'école Popinière soki Mwangaza. Kasongo alinga kolia madesu na chaka madesu na loso et puis Kasongo alinga musique mingi, Kasongo alinga sport ezaka nde bongo ezaka nde livre na ba école kuna na Amérique babanda osala bongo pona ko garder ba histoire livre de souvenirs nde wana babengi Facebook ezaki livre de souvenirs vraiment siko ezaki na ba jeune garçon ce qui misato mibale balobi pourquoi pas livre de souvenirs au pas parce que livre o ekoki ko bunga o ekoki ko zika toko perdre ba souvenir nyonso vraiment pourquoi pas to memango na ndenge ya internet hein to tiango na internet po kuna ekotika la libela Facebook e bandande bongo siko batu wana bakota na internet ba créer siko livre de souvenirs wana sur internet siko ekomi ozu téléphone ozu photo pact o poster avant que tu poster photo ba osenga o ba détail faut fongola account siko fongoli account na yo tu ba détail WhatsApp de Facebook to lobe ceux qui bolingi bolanda vraiment bokende na podcast wana bokoyoka vraiment histoire nyonso to expliquer très bien ya ndenge Facebook e bandaki et puis na Instagram ndenge e bandaki et puis mukolo ya Instagram aza nani bokende bolanda bokoyoka histoire nyonso et puis WhatsApp e bandande nini WhatsApp akenda koluka musala epa ya Facebook babengana ye bapesa ye musala te siko ake kofongola WhatsApp Facebook ake koluka ye sikoyo azunini asombeli ye WhatsApp ekomi ya ye avant kutu bokendo landa vraiment bokosepela nango po to expliquer vraiment eza vidéo mulai to expliquer étape par étape ndenge histoire ya Facebook na Instagram na WhatsApp babanda na ndenge babalana bakoma mukolo nango azande Facebook nde mukolo ya Instagram nde mukolo ya WhatsApp alors bokendo landa nde bokoyeba histoire très bien na bandeli tina suka siko lelo et puis tolobela ki to pesa ki pe ba conseil comment garder le batterie de notre téléphone na bandeko balanda ki bayebi bino bolanda ki te bokende na podcast auto sala ki weekend passé samedi bolanda vraiment bo sepela nango eza na ba conseil ki toko to pesa ki siko pona lelo tolobaki ke toko continuer à partir ya YouTube na Google parce que na ebi bien ke surtout et pas la biso na Congo na ba tebele mutute azana temps ya kofanda ko ndosala ba research ayeba YouTube oyo bandande nini eza nini Google nini nani babandela ngo nini siko lelo boko découvrir histoire ya YouTube na histoire ya Google alors Jabaar est là ako fournir biso ako pesa biso ba moi info oyo ye ayebi et puis to ko analyser ngo ensemble to kota ngo na un peu de détail pona bandeko nyonso boyeba kité bofanda attentivement et si to beti masolo ya Innoss'B na Koffi to sepeli siko to beta pe masolo ya ba réseaux sociaux oyo tozo utiliser lelo tozo sala live na YouTube il faut to yeba quand même et banda ndenini sans toutefois perdre du temps là on va se lancer Jabaar. Yes, now we're gonna start. Before we start with YouTube, we're gonna start by Google. Okay. How did Google came to exist? Why is it called Google? Google. Yes. Google, what happened? E banda ndenini. Yes. Jabaar alobi to bandela na Google et puis to kota ti na YouTube. So it was in 1994, 1990, somewhere there, where technology was coming up, internet was coming up, and now the students. Ok, Jabaar, on répondre à mon cartoon sur DJ Varan on débat.
Innoss'B aza wapi? Innoss'B aza na Afrique du Sud, na Johannesburg. Voilà. Right. I'm good? Yes. All right. Yes, so it was in 1994, 1990, somewhere there, earliest. Olomide na 1994. 94, Okay. somewhere 94, 95. 1994, 95. Somewhere there, yeah. Somewhere there. Yeah, so technology, internet was there. The internet was there, but it was not as good as it is today. Today. Oh, so Internet est banda déjà depuis 1980. 1980. The internet was there Et banda already. déjà en 1980. Yeah. Internet so est it started déjà getting popularity in the 90s. Ok, na 1990 siko Internet bandi koma populaire Exactly, sikoyo. because the problem was that computer was very expensive. Na ba ne wana. Yes, you can just to buy a computer you need to be rich. Il faut la riche, hein? Yeah, not everyone. Pose un ordinateur na ba ne wana. Ba 1980, 1990 wana. Yes. Na ba 2000 kuta tato lobby. Ask one question. Anyone in Congo had a computer back then? In 1994. Je ne pense pas. Parce que rappelez nga tango biso to continue na ba 3e secondaire on a déjà exaki na ba 2008. That's long time ago. Tozaki na ba oya tuku. Moni oyo uzobeta ba butezo. That is not even. Bon biso na mona na école na biso. Na tika ko mona te ordinateur o soko ordinateur ya screen. Yes, so from that moment a computer used to be expensive. But remember that in America it's not like in anywhere else. Any other there country, were people who had So Jabaar, zela no nazo insa na simama mke. Siko soki to olobla internet e banda depuis na ba 1980 ba 1990. Yes. Siko e bande langue za na pays ni za na Amerique po na ebi makambo ebele e Yes, bande America, to be honest, America, they are blessed. So internet pe bangonde ba banda internet They eza are- Amerique. Yes, they are Okay. blessed. America, they are blessed. They got La famille bolande Tomi éduqué nanu moi histoire pe toyebaka ba makambo ezaka pe bien na bandeko ope ba oboyeba kite hein. So source ya internet nanu toloba ebanda na Amerique. yes. So America really teach the world so many things. France, you were sleeping, man. WhatsApp, if you're coming from America, YouTube, everything is coming from Yeah, America. Facebook est coming Amerique, so WhatsApp, Instagram est en Amerique. Google becoming phenomenal. Ok, siko na ba 1994-95 Google e botamandeni. So the students, they gave them assignments. Voilà en ba 1994-1995. They give them assignments to go, like, do something with, like, create internet. Like, they have to create a. The reason why the Google existed, it's because the owners, they seem like because if you want to look for something, some websites don't have that information. Some other websites do have that information. So Google wanted to make a reality. The students, they want to do this. They want to get. So lobby Everyone is- ezaki na classe. Yeah. Ezaki moni surtout na ba pays développés na école ba pesa ba na ba devoir o ba biso ke bokende topic yango bokende ko yes. développer Yes. bo sala devoir o bo créer ce qui stade bo sala ce qui nini bo sala ba research Yeah. bo luka ba information bo trouver nini so ba pesa ke ba élève task wana Yes. devoir moko ba travailler po ba zwa ba réponse ou quoi Yes. siko élève wana There were three, like ba two or élève three, misat yeah. baza ba américain ou Yeah, bien in America. baza ba américain original ou bien ba bima No. Born in America. That was in California. California is a mother of technology. California, iPhone is from so bazaki ba California. africain ou No. bien ba black american No, white. bazaki mindele Yes. mindele Yes. pona oka kikezaki ba indien The, Okay. it's white. Okay. With white. So they came up with that idea to collect all the websites and put together as one. So like if you go to Yahoo, have you heard about Yahoo? Yahoo Yeah. na Yahoo na ebi Yahoo used to exist. yango nde banda like tango za na Gmail na yo obi na yahoo.com. Yeah. So they wanted to combine all those websites to Yes. make it as one. Now the problem is that they didn't have money. Okay.
they need a lot of money. And there were people coming, they share their ideas. Some other people think like, this kid, they got no idea what they are doing. For those smart, they knew exactly this is gonna be something so big. Lobi bana misa tuana devoir wana ba pesa ki bango siko bango ba yena makanisa lobi non pourquoi pas to fongola website moko wana ekozala soki mutazo luka ba information akende kuna atape azo ba information wana zoluka siko ba bazui ide wana ya kosangisa ba website different. Yes, because that time if you're looking for something on Google, like say Yahoo do have information. You will never another website. You will never gonna get that information. This is what Yahoo presents. Yahoo. Yeah. No, you have to go to another website and look for that thing, and that website can give it to you. And there were almost like 5 big websites. So na ane wana deja ba 1994. 1995 Yahoo ezalaka deja. Yes. Okay. It was there. Okay. It was not as the way popular as it was here. But it was actually there. So the idea, Google. Yes. So they mix all the website and to make it as one. And yes, and since then it's been. So combo Google wana bayaki na ngondeni. Google, it's kinda like it's like a mathematics, it's like a algebra, on top of so much information, like a 10 on top of so much information. The idea of it's kind of like a. They just make you it can short search and that. simple. Google. Yeah. It's a term. It's like the mathematical terms when you're having so much information, so much all numbers, all in one. That's why it's kind of catchy. It's making sense. That's how. Google came to exist. Je pense que la famille Bolanda très bien. So the existence of Google combine all those websites. Yeah, so if you're looking for something, it's gonna get from that website, and bring it to you as one. So before it was not easy, it was impossible, it was very difficult. C'est-à-dire tangu na ba anewana ezaki déjà na ba website net ba Yahoo ba website moko ezaki wana soki ozoluka ba mo information il faut que ndikaka na website wana soki ezaka Yahoo information wana eza na website mosusu to ozwango te so histoire nyonso eza kuna te so siko ba garçon wana balobi non pourquoi pas to collecter ba website nyonso vraiment biso to sangisango sikoyo to tiango na moko so c'est-à-dire yangwana idée wana eyela ki bango balobi non maintenant il faut que to collecter ba website nyonso wana ezaki na existence na ba année 1994 1995 ba connecter ba website nyonso wana ba tiango ensemble siko ba pesi komo Google yangwana la famille ceux qui okoti na Google o taper information moko boye ce que les informations outi na Yahoo okomona na se wana ba website information ba komi Yahoo eza bongo Jabaar so ezo website information oyo ozo luka ebimi na source nango ba pesi à partir ya Google azaneti mada ya bango nyonso asangisi bango nyonso rassembler asali neti famille asali neti omoni ndenge monde ezalaka toza pays siko Google azui chaque pays nyonso eza bongo azui ba pays nyonso vraiment all the informations and bring together as one because back then they didn't share information. Do you understand? Back in the days. Madame, s'il vous plaît, je viens d'entrer. Pardonne-moi sur votre chaîne. Une question. Comment je peux vous parler? Soyez bolingi participer à l'émission Nabiso. Vous pouvez nous contacter sur WhatsApp. Le numéro est là. C'est le numéro qu'on utilise car on est live. Tant que vous avez live, ceux qui vous avez la participation na ba topic o tozo lobela. Bokozo numéro wana ezo le kawana na C ceux qui bomone ezali plus 61 45 10 54 551 wana deux numéros na biso ya WhatsApp bokozo ngo et puis bo contacter biso en direct. Merci beaucoup. Voilà na bande nyonso bozoko taper asika to bandela ki na Innoss'B na Koffiolomide ceux qui bobandi kolanda na ebandeli bokoyoka siko na étape oyo bokoteli toza na étape siko ya technologie tozo lobela technologie. Voilà,
déjà Jabaar a déjà explication à comment est-ce que Google était créé. Google était créé par 3 élèves. Tant ba pesa ki bango projet na école pour ba sala devoir ya classe. Siko ba fandi ba ye na idée wana tala poto luka information il faut to kota na page poto luka information il faut to kenda na bat OK namoni appel ekoti. Allô, bonjour notre frère Freddy, bienvenue encore. Bonjour encore, bonjour Nebaloba. En fait, si vous me permettez, na la Congo, na technologie actuelle. Hein? Yes, please. Na zone moi muke na histoire, ndenge lobeli technologie, zone na histoire ndenge bandaki na ndenge pusani. Na zone pe na biso na histoire après l'époque coloniale. Après l'époque coloniale, ndenge batu tout ba ko bunda na kolonani na tous à la libérer na mindele tout et tout. Problème na bango ko bunda na ti ko leka mobutu ya ko ya tant mobutu yi c'est qu'on appelle la réalisation a changé mboka. La réalisation c'était une idéologie politique et la plan il y a société ou après ça qui nakati ya Congo, tu vois, idéologie ya tchaki nakati ya marche pour na Congo et tambola aloba Congo est consommé biloko na biso ba congolais to lia biloko na biso to la tabilamba na biso tu vois ba bimisi ba costume hein aba costume to lia biloko na biso ba fungoli ba place na ba nsele ba ti ba biloko ba poulailler ba élargi biloko ba nyama tout to sala to vi biloko na biso ba africain to aka na salongo chaque samedi to aka na ba cours civique na kati ya classe kotanga nini ba ndenge société na biso kende et puis tout voilà qui na on appelle ça comme ezokima disons atina langue na biso aponi 4 langues pas 4 langues ezalaka lingala chiluba kikongo na swahili wana ba 4 langues d'où une qui est principale ezalaki lingala mais pendant que ye atiaki ba biloko wana tu atina ba langue asalaka ba librairie omoni ba librairie ezalaka banda ko imprimer ba livre ba lingala to na kotanga mo pe na classe to pe na ba livre belé ya lingala pilipili matamata tente au Congo batakala ba yebi tu vois banda ko poussa pe bato batanga pendant pour ça peut batanga Congo à cette époque toi qui na université ils arrivent parmi les meilleures universités d'Afrique centrale qui est l'Ovanium toi là qui na Mama Yembo c'était parmi Mama Yembo bana bengango CHU hôpital université bloquement à Bongo ils arrivent parmi les meilleurs toi ba BDC bana ko bima ça là en Afrique du Sud et tout Congo ils allaient en voie de développement c'est qu'on a quatre lingala autre otobandaki kotanga pour kaka Congo idéologie wana batiaki ebando koya malembe esprit ya kope kozwa place babomi presque ba institution à l'état lingala na biso etikali o batia langue nationale ba livre etikala société batu batanga ka société o ya aucun livre ekomama na technologie actuelle na lingala ezate Congolais soko lingo yi obomba mbongo na côté bako baza ebele ozwa livre tiango ka na kati wana ozwa ka livre ozwa mbongo tia na kati okutanga ta mois prochain donc bato bakoma ko vivre na baboule makambo ebele tolobaka awa eza mingi baboule na baboule ya wana Congolais ya lelo twaponga na yeba teke kuna Congo kuna tozala pe na ba livre lingala ba livre lingala le Congo ezaka mbo saka nango te to na lia 3 fois na kati ya Congo ezalaka les pays les plus parmi les pays africains ezalaka ya puissant na kati ya Afrique donc en Afrique du Sud donc na pays où Mugabe abebisa Zimbabwe na Congo tangi mo ba mboka mikien po bakina liboso ba muso ba yola na sima comprendre mboka bebi malembe to na barrage ya Inga to na mboye mpia bazo sakana ba mik na likolo wa ba mik ba avion de chasse depuis to na mobile ezaka police nationale baza na équipement américain na kati ya Congo
comprends Congo banda obenga ngo poto mundele poto munino poto muindo mais Congo ko beba malembe ba Congolo bazaka mayele ya kala o bana ko tanga batikala ya kala mais oya sikoyo mutatanga ka livre azati batolobaka babu o mamu tout ça ça instruit mais comme atanga ka ti n'est pas cultivé siko Congo ya lelo tozala ngo yango yo o batu baza ebele baza cultivé mingi te parce que batanga ka ba livre te et puis baza basé mingi na langue na biso eza lingala o comprendre et puis to bundana ka susu te to comme intégrer na ba mboka ko te to zokini c'est pour ça que vous avez ba livre lingala les ate batu vous avez vous tikala ka epala beaucoup développer ba boule au moins la balon la bière moko bato ba la trois bières kama ko compliqué mu za na Congo donc voilà c'est quoi mentalité na biso yango ko bébé puis ba bomi classe na Congo tu vois classe na biso za parmi ba meilleur d'Afrique ba bomi yango sikoyo awo tozotala kaka nde mokili ezokende wana histoire ya biso bacongolais soki tokokuza su nzela totelema tokende tozalaka parmi bameilleur Congo ezalaka 2 fois champion d'Afrique parce que Congo banda kosala otambola bien Congo na judo toanda kokande bacoupe badino tozala boxeur bokomoni mono tika watika 2 fois champion d'Afrique bato ya kala bayebi na Congo tozalaka na lopango moko lopango papa lopango soka sala kana onatra batu tu bakumama na kati ya buku ya onatra onatra eza na hôpital na kati hôpital wana batu tu baza kokumama na buku ya lopango babenga bango ba ayant droit babanda kokende kozwa bakisi na hôpital soko obeli bafade gratuitement na Congo mais tout wana ebeba tokoma na biso na baboule il y a aucun livre adapté na lingala na technologie actuelle tokoma ovivi kaka ndenge bino boza wana yokolino na Australie ozomeka okota opesa biso technologie ya sika par rapport ya boyebi na yo na Australie ozomona ngana ko encourager bakongolo baza libanda ebele babanda batika vraiment bana bazala intégré même ata bitumbo tozobunda eza bitumba mayele soko landi problème longo ya makasi eza bato balobaka te ba envahir biso basali biso boy bazokusi boy eza congolais moko mayele tika su mingi te richesse eleki mayele tika su mingi te Rwanda baza na tutina utu batutina utu baza makolo mabele baza majoritaire na mboka wana baleki ebele ba utu baza mokie mais bakamba batuti ba mokie ba bazwi pouvoir donc biso tolobaka toza na problème na ba Rwanda toza problème na banangi na batuti minoritaire alors que bakolo mabele bango baza wana o baza bien na biso o balingaka biso musique o bazo boya ba biso to yoka yango bien na Rwanda quoi Rwanda ba fi Rwanda mais Congolais vivent que bien na Rwanda tu vois donc problème biso ya mayele bato ba développer mayele bakola surtout kola sa mayele to kola sa bazo sa ba livre technologie so répéter la lobby mingi en tout cas merci beaucoup ça fait bien toyebi pe o toyeba kité because we keep talking about music toza focaliser kana musique wana tolobaki soki bolanda biso be tolobaka ke toza kana ebele ya ko partager siko to bandi déjà to bandaki semaine passée les agara musique mais il faut toko taper na ba technologie ba géographie ba histoire il faut toko tatina mozindo ba o biso to yebita ne boy papa na biso Freddy pe o ya yebi a informer biso pepe a informer ba to bazolanda ezo sala bien merci mingi to la nabino motami ko karate to yekola yozo la kisabiso biso pe to pesa o to koza nango na vandi na zola nabino merci beaucoup o so na muno na beti li baku bali bisanga te boza bino bien merci beaucoup yaya no bye. Yeah, I like what you said. If put money in the book and give them the book, they will never. You're gonna find that money. En tout cas, terminologie moro ya bien. One is la vérité. Est-ce que Mikolo surtout biso ko na za vraiment na terre aux livres bandotang. Ce qui total bien atana ba poto toza awa. You see that's vraiment balinga ko tanga makaso zokota na ndako na ya za na librairie na ndako na librairie wana esi asili sa zokende lisusu librairie ya libanda zozwa ba livre azosomba na ya kosomba lisusu po azomi éduquer ye moko palobaka soka lingo koma mayele faut kotanga mais biso ba congolais wana vraiment de loko vraiment to tia kango na conscience na biso te tolingi toyoka musique tolingi toyoka oya betaki lisolo oya finga ki wana oya dona to tika le ba distraction mais poto mi éduquer tozo ba livre to tanga to kota to yoka to mi éduquer to éduquer bana po Congo ebonga ezate ngwa to bike to bando mega to bando kota partout
Nenga to bandina na ba source ya ba réseaux sociaux. You know, I just want to add up what brother just said. You know, in Congo, Flav Zaire used to have a map. Wow. That Flav Zaire map used to tell you, don't go this way. You're gonna stuck. You're gonna sink. You know, it's got different. I've seen the documentary. A documentary that the guy who was like in charge of the boat. He had that paper in black and white long time ago, almost like a 50 years ago. 50 years ago. Book. It's like, I think this way I can go this way, but it's nothing. I think Congo have made a big mistake. We cannot civilization. I think civilization came from outside. We have to accept it sometime. Today we got computers. We are broadcasting. Ask me the question: is it Congolese invented this? No, it's a Mindele. Exactly. Sometimes we have to suffer and to be educated. Civilisation nyoso bi melande libanda siko ba pays o bazama yele civilisation o ba yekoli libanda ba garder yango pe ba développer na oya bango. Omoni yangwana ozomona ba pays misusu bazo développer ba leki biso siko oya biso Congo ekufi na ezokufa kaka ezakutu kokufa na kokufa na kokufa. Voilà, on va continuer na histoire auto bandai ko beta ya Google. Wana ndenge Google ezaki créé et pas ba élève misatu ba élève azaki na bango ba jeune ba na classe ba pesi bango devoir ce qu'on dit pourquoi pas to créer website oyo ekosala ke soki mutu azoluka information akota kuna azwa ozoluka définition ya eloko okota kuna na Google soki okomi kaka ozwi oza na Congo mais otie adresse ya poto na quartier omoni adresse wana ebimi nyonso na ba détail bien ezande ba élève wana baya na idée wana so ba collecter ba website nyonso ba tiango ensemble ba former oya bango vraiment ndenge ebandeli ya Google et botama nde bongo na ba année 1994 ou 1995 si je ne me trompe pas. Alors histoire ezo continuer. Google et botami et bandi ko évoluer, ko développer et comme pe nene. From 1996 they didn't make money, but they've been getting a lot of money, 25 million. So na 1996 Google vraiment tango ba jeune wana basala ki Google siko bangonde ba tikala ba propriétaire ya Google bien ezalaka ndenini. Yes, it's still at the moment they didn't have a place to go. They just started in the garage. O babandela ngo na studio yango ezalaka na garage. Yes, for a long time. Ba fongola studio ba garçon wana misatu babandela studio na bango na garage ya Google wana bazo contrôler Google. It used to be like a homework becoming like a business. So ezalaki devoir bozo mona ndenge ebotama. Devoir ba pesa ki ba élève siko devoir wana ba développer yango ekoti siko na business. Ekoti siko na réalité ya vie ya ba. From them they say like, oh, this is real, this is a good idea, we need to push it. And then from actually the launch of Google, they start getting money in 1999. That's where Google was officially open. So tangu ba élève wana babanda Google na ba 1994 1995 siko babanda siko bazolandela ngo bazotala évolution ngo développement malembe from different investors. Bazosenga pe batu ba soutenir bango ba pesa bango mbongo po ba maintenir idée na bango wana bayaki nango ya Google siko lobi na année combien ezalaki 1999 siko na 1999 tangu batu pe batali ba idée ba garçon obike non eloko monani ke vraiment ekosunga pe ekosala part na mokili. Voilà tobi misango siko public ezala officiel partout dans le monde siko ezalaki publié na 1999 de Google est commis public. Now let's move on. Google, they start making a lot of money. The only way to make money is to show commercials to people. So it's a long story. I don't really want to go into commercials.
But now let's talk about how YouTube started, because we are on YouTube. Everyone is watching us from YouTube. So one and there's aki création à Google. Puis peut-être ba mitu nasko Google la sala kambon na endeni. Google na sala kambon na e na ba advert. Publicité. Ba publicité oyo soki omona ka bozo remarquer ba publicité za kana Google wana batiaka ndenge mbongo na bango ekotaka na ndenge wana. Siko to silisi création ya Google, maintenant là to kota siko yo na création ya YouTube. Awa to zabiso nyonso bato ebele bakoma ba star. YouTube ekomisa bato ebele to koma ba star ya YouTube, koma ba journaliste, ba nani, ba vlogger, ba nani, ba wagilazo, ba nini toza ebele likolo ya nini ya YouTube. Siko tozonga siko YouTube ango ebanda nde nini ezala nde nini ti lelo oyo toza awa ezo fonctionner. Now YouTube started by it's actually one person's idea. That person, let's say Congo and which country? And France, they are playing soccer. And then the game finish and that boy be like, where can I watch it? Where can I watch it? Yeah. So it was not, yeah. Jabaar alobi boy, YouTube, idée à YouTube e bandande nini ezala ndenini. Kala, soki garçon na ba parce que ezaki créé par un jeune garçon. Bando tala ba moni soki bozota la peut-être match na télévision, bozota la match vraiment kitoko esili hein. But there were 3 boys also. Bazaki ba garçon misa ba banda kota la télévision, ba ota la match. Siko match esili ozana posa ke na lingi na bandela na tala ngoli so moni nini émission na télévision soki ba they didn't watch it, they missed it. They bango kutu balandaki ango kutu te programme ya football oyo balingaka makasi soki ezalaki Barcelone na opesa ka exemple soki ezalaki Barcelone soki nani ba beti match ba garçon wana ba raté match wana po bazalaki ba nini ba lavas ya football ya sport siko garçon moko wana lobiki sikoyo tala na raté match TV yango pe kozongisa ngo le susute soki ezalaki ata na place moko oyo kokiko ko filmer eloko oti yango etikali libela nyonso lingi okei kuna okuti yango olandi nde ide wana tango azokanisa omoni makanisi je pense que banda pe kotanga ebele na ba livre wana. Yeah, so that was that idea came, YouTube came in 1995. 1995. Yes, 1 year after Facebook. After Facebook. Can you believe it? In 2000, it was a year of revolutionary. So many things, like Google just started, Facebook came. So Google is the one who started, and then Facebook came after Google. Facebook came in 2004. Oh, okay. YouTube came after 1 year, 2005. So 2005. That YouTube came. So YouTube ezaki créé na 2005. Un an après, Facebook ezaki créé parce que Facebook ezaki créé na 2004. Nde ebandeli ya Facebook ebanda mena Congo kwana toyeba nguna nanu te tozaka nuno courant ya ba Facebook te. Siko na 2005 yangwana siko YouTube pe eye kobotama na idée ya garçon wana. There were 3 boys, so they actually invented YouTube. So the idea was, so it was not a soccer, it was a Super Bowl. Super Bowl is like a WrestleMania. It's big in America. Yeah, so it's big in America. Even though they've watched it, they wanna watch it again or replay. So that's where, but however, there were other websites for videos, but it was not, they wanted to do something where anyone can share the video. Their videos. And guess what? He was the first person to actually post the video on YouTube. So it was like in a video on to like sabatu bamona garçon oyo ya liboso a créé YouTube et puis a posté vidéo ya liboso atika la kutu ko posta eloko te. Just one video. A créé YouTube azuka video ya mukia kakazaki na zoo. Obi awa naza zoo bomona banyama na sima. Ezaki soki na bi combien de secondes de katani? Almost like 10 seconds or like
vidéo wana eza na ba millions de vues eza na ba subscribe belé mais atikala jamais ko upload vidéo mosusu. You wanna know why? Because he's a billionaire. So in 2006 that's YouTube started getting popular. YouTube Na be 2006. like, yes, YouTube be like, it's a, ooh, there's a lucrative business, and it went over. It was like, you know what, I'm gonna buy YouTube. Okay. And they were broke, and it was like, you know what, you can have it, give us the money. And they paid them $1.6 billion. Okay. So tant wana YouTube ezaki créé na 2005 et pas garçon pour ezaki ba garçon misatu mais moko aye na idée wana et puis ba misusu pe ba appuyer siko ba créer YouTube wana a posta vidéo ka wana moko après 2006 YouTube bandi okoma moi populaire sikoyo Google tango amoni YouTube ezaki akobotama azotalela ngo kaka aola nanzo eloko na mona ngo benza eza très intéressant pe eza kitoko YouTube Google wana nde azotalela YouTube siko na ezaki na 2006 baki proposer bango bien na 2007 siko na 2006 wana Google ake ko luka ba fondateur ya YouTube ake luka bango pona moment na bango bazaki kutuna mbongo te po babandi na bango ka business na bango wana bayeba ki kutu te YouTube kozala lelo ndenge ezali bayeba ki kutu te na bani wana po they would even sell it. Yeah, po soki bayeba ki ke YouTube lelo ekozala boye je pense pas bakoka ki balinga ki te bateka ngo balinga ki ba continuer ko garder yango et puis na ko développer yango bango moko so ba créer yango na 2005 2006 et bandi ko koma ma populaire ezaki ka un an après au moni tango boza na mbongo te puis bobandika moi business na bino bozoluka mbongo siko Google atali bitia tika na luka bato na proposer bango parce que na moment na déjà Google azaki na billionnaire déjà poya banda depuis kala za déjà na mbongo ebele siko Google wana abengisi ba garçon na misato lobi tala na moni bosali nini oyo website na bino oyo YouTube vraiment na moni ke za idée moko ya bien. Et puis les eloko moko vraiment na sepeli na makasi na habité ceux qui vous allez intéresser pour na zana 1 billion 1.6 billion dollars 166 milliards de dollars abinga na zana 166 milliards de dollars na lingi na offrir bino ceux qui vous tekelanga YouTube oyo ngana sombango et koma yanga na zala propriétaire nango bino na pesi bino mbongo na moment na ba garçon bazaki bazaki ba jeune garçon deux bazaki na mpiaka batangeli bango 1 million billion, that's a lot of money. 1 million.6 1.6 billion 1.6 billion ezaki na moment na ba 2006 ezaki vraiment mbongo ebele ba garçon lobi tiens tokanisi eza idée ya bien bino bokanisi nde basomba ngo kaka toteka ngo biso tokabwani mbongo ale yango ekei Google asombi YouTube. But the thing is that the boys, they were not making any money on YouTube parce que ezalaki ya sika Jabaar and they didn't had idea of putting commercials as it is. There was like they were spending money. It's like, we're not making money, so if you want it, you can have it. Bazalaki bana et puis le nde bandaki tala ba créer en 2005. Il faut quand même qu'on comprenne bango. Na 2005, na 2006 bazomi battre kaka pona ko entretenir yango et continuer et évoluer. Siko na moment na Google aza déjà na mbongo aza milliardaire. À qui qu'on proposer bango que non, moi je vais acheter cette YouTube ceux qui vous après bote que langango et puis ba mitali mbongo na batangeli bango jamais ba yoka ngo na vie na bango ba simba ngo kutute ba jeune garçon atanga pe na millionnaire they're becoming millionaires very young na moment wana po batalela ki futur ya YouTube te. Bamoni mbongo wana ezaki tema ebele. They didn't even know how to make money out of it. Basepeli basomeli bango YouTube. So mukolo ya YouTube aza Google. Yende ona ya YouTube depuis 2006. Yende akoma propriétaire ya YouTube. Siko ba garçon na batekela YouTube lelo tozolo babaza ba billionnaire.
est-ce que bango millionnaire? Baza ba billionnaire de No, balinga they ki ba share the koma ba money. They billionnaire. share the money Ceux qui because va continuer qui na YouTube. because it's $1 billion. $1 billion. If you got 3 people, they will never gonna get $1 billion. They're gonna get $1 million, which is still a lot of Siko money. Jabaar e bongo bango ba pesa ki bango msala te kuna na YouTube. No. Sell it, So move on. yango et puis batiki yango ka Yes, bongo. that's how it was. Ah, imagine toi soki bayeba ki ke YouTube ozala lelo ndenge za tu Now, guess what? In 2020, last year, YouTube revenue, they made 1 year alone over $20 billion. Oh my God. 1 year alone. Eh, YouTube azosala mbongo penza. Eza app moko vraiment e commande app ezosala mbongo ebele parce que e commande app oyo makambo nyonso eza wana ba movie ba music ba nini makambo nyonso vraiment eza na YouTube. C'est-à-dire wana nde histoire la famille ya Google nenge bandaki na ba élève misatu na 1994. And guess what? Google started by youngster students and YouTube started by youngster. Ba app nyonso zaka ba jeune moni mais et puis Jabaar soki otuninga ba idée nyonso wana bazozwa ngo wapi kotanga. Exactly. Kotanga ba livre wana batanga kande bazo gende ko trouver ba idée ezokota bango piko bagye ko développer ango. We as Congolese, we don't write books a lot. And even though you can write the books, who's gonna read it for you? Yeah. Wana nde ezangi biso ba africain ezaka ba congolais de Jabaar biso ba africain, hein, nous les africains là tozana manque ya ko sala connaissance ya ko luka nini connaissance ya mental biso moko zui livre penza otangi po babilo nyonso tozolo ba ke mindele ba créer et puis ba jeune garçon na ba moment na ba za ba jeune ba 15 ans soki ba 15 à 14 ans ba yena ba idée wana ba zui yango wapi na kotanga ndele atanga ka vraiment makasi. You got an idea, follow it, you will get it. Bien parce que na ba livre nyonso wana bazotanga atange loko na livre oyo siko azi oyo idea awa oyo atangaki asangisi siko e bandiko travailler na mutu na ye, hein, abandiko développer quelque chose ya ngwana biso ba africain tozangi pour ceux qui biso pe tozaki batu oyo to linga kotanga ba livre ebele to linga kotanga pona connaissance. Je ne pense pas que to linga ki tozala na souffrance oyo tozanango to linga ki tozala na manque de connaissance oyo tozanango. Pour kotanga ezopesa yo sagesse ya savoir vivre, sagesse ya ndenge nini ya kosala eloko, sagesse ya ndenge nini ya ko développer eloko, ya ko développer makambo na partir ya kotanga. Parce que kotanga nde fongola ata soki ba pesi yo examen awa examen ba pesi yo papier soki otanga kite ko yebelo ote akoloba réponse ozwango wapi na mupepe te otanga ki na yo te o saki révision te siko ba pesi yo papier wana obandika komi kuna na mutu ozolia ba big parce que otanga kite mais soki otangi omona ke ozosala examen na yo comme ke eza mai ozomela yango tozomona mindele bango nde baza ba fondateur ya makambo presque tout ba créateur bango moko ba réseaux sociaux oyo biso ko lelo nde tokomi nde ba place oyo tozo dévoiler ba vie na biso nyonso ba créer yango bango kutu soki bolandi bango ba dévoiler ka kutu ba vie na bango bongo te na ba réseaux sociaux. They're just busy checking how much money they're making for your time investing. Instagram, I just want to bring Instagram how it is. Instagram, they brought this reel. It's like it's an idea to waste your time. The more time you're spending there, the more money they are making. Now so. So yeah. Besoin a vraiment la famille. Hein? Manque ya kotanga ezanga biso vraiment ba africaine. Mais ezanga ba misus peut-être bana o bazo botama na ba pays étranger ndenge bazo mona peut-être na ba école ba camarade na ba mindelo mona ta mwana muke na jour mo na kendaki na école mo boye mwana muke penza fandi na kona ezaki récréation afandi na kona azana livre tala munene azotanga bi mais na tikala jamais komona ngambo boye na Afrique mwana muke
Je pense que ça a 6 ans, 7 ans. Afin de récréation, afin de because when you're reading it, I like when the word sagesse. Sagesse. Yes, you can get it by, oh wow, this is how it is, and this is how the story was. You know, like I didn't want to bring this topic. I don't know if I can say it. Like a first human being was, if we ask the question, was the first human being which race? You know? Oh, mutu aliboso o nzamba créa. Like biso ba être o ya liboso ba Adam. What do you think, like Adam, which race was Adam, other than what you've heard? Vraiment koko sate na ebite vraiment na landela makasi te koyeba race ya Adam pona nga na oloba nenga na kanisaka. Je pense que Adam aza mundele o eza pona nga na mututa yebisanga nga ndenge déjà qualification ana déjà moni na taya kala wana to mutolanda ba film a Jésus to mona ka batu ba juif na tango za mono kanisi bango nyoso bazaka mindele. You know why? Because the people who are writing the books, they're not black people, they're white people. That's the reason why they know this is how the way it should be. Let's say, I don't think it was white, because that would be like a discrimination. God knew what he was doing. He was very smart. I don't think. Yes. Technologie, la famille. So I can explain to people what the story now. La famille, on a terminé avec la technologie. Là, vraiment, Tolingi Toko taper un peu dans l'histoire avant aussi les parce que nous sommes presque à la fin. Na bande union se bokoti asika vraiment. Ce que vous bandez la vidéo na ebandeli to le bela qui concernant Innoss'B a préparé album na asika. Et puis Koffiolomide a un concert le 7 novembre. Na ba invité na spécial Innoss'B, Gas Fabulous na Gracia Lizarbo. Ba ozawana en tout cas. Wana nde masolo to beta ki na ebandeli siko to koti na technologie création ya Google na YouTube na ndenge ba komaki ba ami nani propriétaire nango ba kombo vraiment to bosani ko yebisa bino ba kombo tangu to ko travailler vidéo oyo je pense que to tie la bino ba kombo nyonso vraiment boye ba pe ba kombo ya ba créateur ya ba réseaux sociaux oyo vraiment. Alors maintenant là on va entrer un peu dans l'histoire na ebandeli mutu oyo nzamba a créé ya liboso azalaka mundele ou bien azalaka mwindo na toni bino pe question bantu bande nyonso bozolanda bo pesa biso ba réponse na bino nanu pa oyo biso tozo pesa eza ba opinion na biso oyo biso to ye ba penser na biso ba point d'avis na biso siko na bande nyonso bolanda mutu oyo nzambe a créé ya liboso Adam to olobela Adam parce que yazande mutu a liboso nzambe a créé à part ko créer makambo nyonso à part nzamba créer likolo na se biloko nyonso ba mai ba nini tout na banjelu na e bazala déjà mutu a liboso être aimé a liboso nzambe a créer azala Adam siko na bino ndenge boyebi Adam azalaki ndele ou bien azalaki mwindu ou bien azalaki nani po tozana ba race ebele awa na se tozana ba race tellement ebele pona nga Jabaar atuna kinga nga na lobi selon moi nane to bandola ndela ba vidéo ba histoire ya Jésus to mona batu nyonso bazana eti mindele kutu to eba kiteza na ba juif na ba Jew soki na ba nani ngana lobi ke Adam azala mundele o ezanga na lobi po ngana na opinion nanga na makanisi nanga siko bino bolanda bokoma bo pesa pe participation na bino mutu aliboso nzamba ya créer azala race nini race na ye ezalaka nani mundele ou bien africain ou bien indien ou bien nani siko na zongeli Jabaar yepe na tuni yende mutu yaki na question oyo siko na ozongisela yepe apesa pe avis na bi ya na ye Jabaar mutu aliboso nzamba créer azala race nini. So we all know that you can translate every word I say. We all know that a white race is most like a privileged race, like it's a race where they are smart, they do things, and I don't think like God have really like chosen them for that. I think white race came from another race
and then they multiply themselves. So I'll probably think like he was not white. Ok, azala wate. La famille, vous allez avoir vraiment beau na ba commentaire parce que ils a rappelé bientôt ko taper na ba sujet à beau épais ça peu bien parce que mingi peut-être bokanisa ke tozaka toujours basé dans la musique mais ça c'est pas vrai. Tozaka vraiment na posé à kobanda ndenge to bandi ko partager makambo boye tozanango déjà pour ça. Beaucoup mais la biso la famille, être humain à liboso Nzambe a créé Adam. Azalaka race nini nga esina lobi yanga ngala lobi ke azala mundele Jabaar lobi ke a lobi ke je ne pense pas que azala mundele ce quoi zo expliquer toyo kai asisa. Yeah, because I don't think, because we all know that white people they are so privileged, they got everything. Yes. It's the list goes on. I won't tell you what everyone knows what they can do. Do you understand? So I don't think that was the idea God knew is gonna bring him, but I don't think it did start at the beginning. I think there was another race, because I remember God did send the angels to bring Udongo. Namoni Jabaar olingelo okota na mozindo siko. Avant okota na mozindo tikanga na koti sonana. Question na ngeza boy. Sikoyo poto ebike Adam Nzambe a créé na mabele. Biso nyoso toza mabele déjà. Siko eza mabele ya wapi, eza mabele ya parti moko Nzamba lokota kie moko asali yango Adam atie na se pesa biso la famille toko tana mozindo o eza tozo pesa oyo biso toyebi ba oyo biso toyebi eza na bandeko bozo landa bino pe bosala par participation na bino na oyo bino pe boyebi. Voilà tolingi toko tana mozindo na fondation ya Adam ndenge Nzamba fonda Jabaar ezala ndeni. Okay, so there is a lot of soul budongo buko fasi nyingi. Earth iko na budongo, ukenda Mars iko na budongo. There's so many Jupiter, Mars, everywhere, planet nyonso, even on heaven kuko budongo, because there's fruits. Where are the fruit growing? Mabele. Oh, where is the trees? So there's the rivers everywhere. Yeah, so Mabele are everywhere. Yeah, so God didn't want to get baotu na ote siri. Okay. So I don't think God did want to bring the land, the soul from heaven. No, not from Mars. No, from earth. Okay, Nzambe alingaki te azwa mabele na mapata likolo ezani la famille likolo eza mapata paradis pa mapata tozana c'est na mapata na mabele. Okay, na mapata so Nzambe alingaki te azwa mabele na mapata pour créer être humain. Alors c'est-à-dire ndenge na soki na landi explication na bien ndenge ezokende Nzambe alingaki azwa mabele ya ko créer être humain awa na se na mabele na terre. Yeah. na terre yango terre yango earth na terre. Siko atinda nani po zela na toza na appel ekoti. Alors allô et bienvenue. Allô encore bonjour. Bonjour, bienvenue. L'Afrique est le berceau de l'humanité parce que le premier os, c'est leur ADN. Donc on a quatre Afrique. Ceux qui m'ont mis ou mami, quelque chose comme ça, c'est ce qu'on nous a appris à l'école, selon une théorie donnée. Okay. Et puis même en mathématiques, moi, tu vois, les bandanes à pharaon noir à l'époque en Égypte, parce que l'Égypte est qui commandait pour qu'il à l'époque. L'Égypte, c'est la puissance, c'est moi centre et avant Makamotu. Pharaon noir, bandaka ya ba kotonga pyramide, ba biloko tuana, bang ba pesa ba formule, ba pesa ngo neti ya géométrie pour ba kende ba comme ça ngoti na likolo kuna. Donc le premier être humain, tu vois, scientifiquement prouvé, est en Afrique. Donc du coup, si tu veux déduire que Moutalibosa Salama avant noir, Wanezali
Ça, c'est la science. La science, c'est ça, Babylone, il a prouvé. Yes. Comprendre? Yes. Il a prouvé que tout ça là qui est. Mais quand on parle de la religion, c'est qui dépasse l'entendement humain, tu vois? Les Kamaïle et Abumbuto. Religion, ils allaient croyance na yo, foi na yo. Yes. Bible, ils a au croire. Mais na Japon ba na ba croyance na bango, na Chine pe ba na ba croyance na bango, ba na ba Bouddha, so tant ba histoire na bango. Il y a ba histoire pas négligée, tu vois. Donc ceux qui te l'ont dit bango au monde peut ba la ndenge na bango mususu. Mais science est prouvable sur A Z que premier nom ça la marque du bosso, l'Afrique est le berceau de l'humanité parce que le premier c'est dans science, les premiers os na ADN o ba mona kiza na kati Afrique. Mutanga utaka so ne Éthiopie, côté ba mona so ne Éthiopie, so ki wa piblo mo wa bongo. Wow. Et puis la zone lika likambo to na ko lobela ya ba o moni to na ko lobela likama technologie. Yes. Dans le likambo ya technologie, na kati ya technologie to lobela likambo ya ba longa, o moni tant to tanga. Nga les mois et stable, parler de soi c'est pas trop bien, n'est-ce pas? Mais entre-temps ala omi na lobi lobela ta momke. Nga na tanga na Moscou, na Russie. Tu vois, quand tu es en Russie, c'est juste pour nous faire l'idée. Quand tu es en Russie, tu as Congolais, Aliawa, Angolais, Bali, anglophone, Bali, école Billy, Naba Syrien, Naba Nadboui, langue était, Bozolo, Naba Sin, tu as Naba campus, Nabango, Bolo, Naba Sin, Naba Nini, tu es toi, le français pour Karamaka, le anglais pour Karamaka, donc le mot Andengwana. Tout ça, les premières années préparatoires, na Russe. Aussi 6 années après pandi bino tout bakena ba domaine na bango tango boko sili sa ba tango kena ba domaine na bino bomo na soutien ba camarade bola ki na ba année préparatoire wana au moins 3 ans après boko kutana master ya boko so yo lo ba nini o ngana kuma ko lo ba riche o kuna pe ko kuma ko lo ba ndenge nini bobeti masolo wana mais tango zo so na muninga boso na langue o ya bino te boko tanga ngoka po botanga na université o yeba master asala ka mathématique master asala ka médecine master asala ka mécanique master asala ka boy o yeba ngo po ani parce que on ne parlait que la langue académique la langue universitaire la langue qu'on emploie pour nabo tanga so mutazo ba c'est seulement si asala mingi mathématique so mutalo ba mo o mondika moka médecine e bimina kati asala médecine mota ya mécanique to ko sentir asala mécanique c'est ce qu'on appelle la langue académique na français na Congo koma journaliste wala journaliste ayebo lo ba lopotote yo ko lo ba lopotote na Congo batanga kana français siko yo za journaliste ozo ba information e ozo bima oyebi lango ba comité parce que na kati na ba livre linga les raté ba comme en français c'est quoi ba information peut ozo zango wapi oza journaliste oyebi ko lo ba lopoto te otanga na langue nini moto soka lobi lopoto bien na France na Congo aza mayele mais pas forcément qu'aza mayele mais ressentir par rapport ya elobeli na ye lopoto ya balabala ou bien lopoto ya bien ya ndako mais lopoto académique ezalaka. Je te donne l'exemple Koffiolomide, un français académique. Tu vois, ce qu'on a bien ressenti qu'il y a de l'académie na Tanga. Mais bateau va y éviter parce que Bélé va y avoir le français. Le baga va y avoir un mandam pour la paix la bise de la Congo. Donc c'est juste ça quoi. Merci. La tique va dinga va contribuer. Merci beaucoup, Freddy. Merci beaucoup. Voilà, I like what you said. Before we move on, I just want to play a video which is science, which just discovered that the first human being was not white. Guess who just discovered they are white people too? So they lied to us. Ba mi trompa ba trompa biso ke être aimé libosa za mundele bango moko lisusu ba kyo sala ba koti na mozindo ya science they knows the truth ba ye ko bimisa ko vérité ba ye oye to landa na une vidéo oyo et puis to continuer. Jefferson may look European, but his Y chromosome tells a different story. To landa vidéo la famille
So ki video It shows esilisi that tozo what we continue look bande like bo may ko not ta really tell yasika. us where we come from. And it raises a question mark over the traditional image of Adam. For centuries, artists have depicted him like this, like a European. For many of us, this is Adam, Michelangelo's famous painting in the Vatican's Sistine Chapel. He looks like a beautiful Italian who spends a lot of time in the gym. Did the common ancestor of all men really look like this? The story of Jefferson suggests he could have looked very different. Finally, Wells comes face to face with the man he's been searching for. A new portrait of the common ancestor of every man today. Adam. Without the skull, we can't know for sure what Adam looked like. But a combination of genetic evidence, vendors' forensic skills, and cutting-edge computer software suggests he looks something like this. Thousands of years after the Bible, and hundreds of years after Michelangelo, we have a whole new face for Adam. I like the expression. He's got a very forceful look. He's intent on something, maybe taking over the world. You begin to get perhaps an insight into why these guys won out and why this guy's our ancestor. Jefferson may look European, but his Y chromosome tells a different story. It shows that what we look like may not really tell us where we come from. And it raises a question mark over the traditional image of Adam. For centuries, artists have depicted him like this, like a European. For many of us, this is Adam, Michelangelo's famous painting in the Vatican's Sistine Chapel. He looks like a beautiful Italian who spends a lot of time in the gym. Did the common Voilà la famille, je pense que bolandi vidéo. Devant l'union se bozo kota, peut-être bozo mona ba commis titre Innoss'B en studio pour le premier album, mais ba lobila mamousus. To bandaye déjà avec cette topic d'Innoss'B et Koffiolomide. So ibo ki ko landela liboso boyo katolobeli déjà concernant Innoss'B avec Koffiolomide. Maintenant là tokota ki na technologie, là on a un tokote un peu na histoire. Il y a création, il y a être humain. Nani mutaliboso nzamba créa azala nani race na ezala ka nani. Sikoyo vidéo auto tiko partager avec vous. Eza siko bango moko ba docteur Amindele. Ba koti vraiment na kati ya research pour na koyeba vraiment mutu o nzamba kela ya liboso azala vraiment africaine ou bien azala mundele. Yangwana sikoyo basalaki babandai kosala déjà ba examen na bango depuis kala bomoni baza na moi skeleton wana skull wana baza ba skeleton na lingaza nizani Skull. Eza skull le squelette mutu wana ya nani casque ya mutu ya squelette wana o bazaki nango siko bazo étudier vraiment ndenge nini mutu oyo Adam azala nde nini azala mwindu bia azala mundele siko na ba examen na bango ndenge babando salango depuis kala babandela ki yango bazo kende étape par étape bazo sala ba research bazo zwa ba DNA boye bazo sangisa nde bomoni ba mimi ba meki ko sala elongi wana bomoni visage wana ya mwindu ya Adam balobi kete ada wana ndelo nete ezande ba examen bazo étudier bazo omoni ba midele ko tanga na bangwana yangwana zo sala ke bazo sala makambo oyo DNA it's impossible DNA. Ba DNA wana soki ba mutu bazo ki DNA wana wapi bazo kende vraiment bazo kende na mozindo balingi ba po mundela ngaka ayeba vérité ayeba source ya eloko
eloko oyo bandaki boezaki ndeni moto oyo incendie bandaki ndeni mundela kotika jamais te incendie ezali et puis babomika aboto esili te bakokota ti soki kozwa bango ata banena bakokipe te mais it took them long. Now they just discovered. Il faut ka bazwa réponse soki bolobi histoire oyo Adam research oyo résultat oyo baye nango lelo babandaka ngo depuis kala bazo travailler nango kaka bazo continuer bazo tika ngo te ti lelo baye siko albi OK tokanisi ke Adam azala ndeboy azalaki mwindu et puis azala ndeboy bomoni c'est-à-dire premier être humain azalaki mwindu. Alors Jabaar azalaki pe banda ko expliquer ndenge nzambe asala mabele wana ya Adam esalema ezala ndenini. Yeah, so we can just rely on science because science sometimes doesn't tell the truth, not in everything, but some others science it's like at the moment science we can see one of the first when the world was created, the first star, how it looks like. At the moment is dying, but telescope you can be able to see. That's why you can see. Yes, the oldest. When the world was created, billions and billions of years ago. Wow. You can actually see how it looks like. At the moment it's dying because we are running away from it. Because the world is expanding. What is it? The world is expanding. How can you say that? No, it's not the world. The world is fine, but outside the world. Outside the world. Space. Oh, space is so. Yes. Oh, okay. It's getting bigger and bigger and bigger and bigger. That is so. Na partout no banda ko expliquer biso parce que to bi ke zamba zwaki mabele na se awa asali Adam. Siko banda opesa biso explications oyo vraiment oyebi que Zambe atinda angelu moko akende kozwa mabele. Yes. Na siko mabele na zwaki yango place moko bien zaki ndeni yango na to ngi to yeba. So the world was big. The angels, it collects almost like a lot of parts. Wanataka nini mkiswahili bumba? Nani? Burima. Abumba. Yeah. Nini? Omoni mabele bo sangisi botie mai. Clay, yes. Bosale yango na bosani kombo moni na Afrique ezaka na ba place moko moni surtout na ba rivière ezana ba place moko ezana ba place ya kitoko ya kozwa mabele wana eza. You can even make bricks with it. Kona kosala lango ozo fabriquer ba mituka mike. Even the pot. Ba jouer ba nzungu moni na tanto bangi bana to bandosa banini wana siko nzamba tindaki angelo akendo za mabele. Yes, so that angel na place moko ou bien it took many places. It took a lot of places around the world. Different that time there was not country. Oh, there was not. Oh, na moma wana terre ezaki moko. It used to be Pangea. It used to be one world. One world. Terre ezaki vraiment moko before the Big Bang. Ezaki divisé te. Yes. Congo, Australie, one ezaki nanu. Ezaki nyonso na place moko la all together banzela ezate que eza divisé o eza no. babo ezala kité. No. Okay. So yeah. Angelo akozwa mabele sikoyo na ba parties différents. Yes, so I like we can just rely on science. Science is someone predicting. That's what science. But if we got a book which is there, we have to read what is there. We can't just ignore that. No, we don't want to read about religion. We can read about. Sometimes we can go to what is the Christians say, what the Muslims say, what the Buddhists say, and then get idea what the author wanted to tell us. So the angel collects all the lands and bring together as one. Yes. Yes. And then God just and then leave it down. So tango asangesi mabele wana créer yango forme. No, didn't. Akreaki tango bayeli nzambe mabele wana asangisi yango kaka ensemble asalaki yango eloko te na jour wana ati yango kaka
na se. Yes, he did stay on like that Bumba for 40 years. So nzambe atikaki mabele wana na place moko pendant 40 ans. Yes. So sans conformer image ya mutu. No. So kaka ndenge ezalaki asangisi papa net like a ball like that. Yes. Atiango na se. So remember that 40 ans na place wana. Remember that there was different type of land. There were other ones white, there were other ones chocolate, there were other ones red, there was other ones black, and then mix them together and leave it there. Oh, parce que otebi, okay, na ba parti wana Angelo akenda ozwa mabele. Parce que zaki ba terre différent kendaki. Azwaki terre ya mabele ya pembe, terre ya mabele ya mwindu, terre ya mabele ya rouge, terre ya mabele, moni ba mabele za ba place différent, moni ba mabele pe kesani ba koza na jaune, rouge, mosusu neti moi chocolat nini. So Angelo wana azwaki ba couleur presque nyonso. Yes. Aye nango skonzambe asangisi ba couleur nyonso wana ensemble atiango bomba wana atiango na terre sur pendant 40 jours. Après 40 ans. Après 40 ans. Oh, après 40 ans. He was not in a hurry. Asalaki nango eloko te. Omoni nzamba azaka mutu aza vraiment azana passer azaka pressé ata soki alinga pambola. Biso bato akela nde tozalaka na impatient. Mais ye moko ayebi tango akosala tango akopambola. So atie terre wana 40 ans. Et fandika place wana asali nango eloko te. Après, what happened next? And then he created a human being. So après 40 ans, nde nzambe akesikoyo azwi mabele wana asali yango na formalité ya moto. Yes. Now that's where science got it correct. Now we can go into religion and we can go to science. When you got two different type of land, you mix them together. There's no way you can come up with a white skin. Yeah. You can come up with a chocolate skin, and that's what we think. First human was chocolate or black. Okay. And the science actually proved that was correct, because that's a story has been told long time ago, and we didn't even know before even science exists. So I'll give credit to scientists; they come up with the correct answer. Bah, na résultat vraiment ouais correct parce que ma belle ezwamaki par ba partie différent, ba couleur différent, et puis tango samba sangisi yango epesi couleur wana ya chocolat. That's a black chocolate. Black chocolate. That's black chocolate. Ya wana nde ba science tango basali ba examen na bango nde video auto uti kolanda to moni image wana eza black chocolate. Bomoni couleur ya image wana basali eza vraiment chocolat. Wana nde sko ba lebisi biso ba vérité ke na science na bango kuna bazui réponse o eza vrai parce que être mal boso o nzamba créa azalaka nde black. Now the question is, why they're choosing white? Because the people who are writing the book, they are white. Bazaki what? Yes. Après 40 ans, Nzambe square ko créer Adam. Yes. Now Adam was created fully grown, 40 years old. So okay, I think siko ezo make sense. Pourquoi Jabaar? Why? Nzambe azwaki mabele wana asalaki nango eloko te mais asangisi yango ensemble atiki yango na place wana pendant 40 ans. Na 40 ans wana déjà Nzambe atiki mabele wana ezomi développer. I don't know what's growing, but they didn't do anything with it. Atiki mabele wana pendant 40 ans. Et puis après 40 ans azongi sikoyo aye ko sala a former sikoyo Adam. Et puis tango Adam zaki na se wana tango apesi the breath of life, tango apesi the breath of life a sneeze. Po wana nde zaki sine wana tango kaka Nzambe apesa ki breath of life mabele wana mbala moko e baluki e mabele wana toyoki kaka sneeze asali balobaka sneeze no, God created human after 40 years, and Adam came to life, grown up person, 40 years old. And then he sneezed. The first time he sneezed, that's the first thing he did. He sneezed like it's like it's come from, you know, from mabele to a human being. Siko 40 wana tika mabele wana ye ko sala déjà ezande âge
Yes, ya Adam o atika ngwana. Exactly. Alobi te tango boyelinga mabele soki na sale yango lelo akozala bébé. Okay, c'est là le Jabaar. I think it makes sense. Tango baki opesa nzambe mabele jour wana basisi ko collecter mabele wana ba pesi ye moko nzambe alobi non soki na sali muto awa azala bébé. Mais soki ka alinga ki pe alinga ka sala déjà na jour wana aza déjà na 40 ans. Mais nete il faut ezala étape par étape. Ata soki mwana omoni mama azuzemi ozwazemi te lelo lobi oboti non ozuzemi pendant 9 mois oboti mwana wana tango kobota wana ozana 9 mois te eza 9 mois ya ye ko développer na libumu tango boti obandi ko compter jour a liboso mwana botami azana ye bébé siko nzambe atiki mabelo wana pendant 40 ans et puis tanga ye ko former Adam déjà Adam azana 40 ans akoli déjà fully developed. Aza déjà mukolo parce que 40 ans eza déjà mutu alekisi déjà ba jeunesse na ye ekenda kala ya zaki na jeunesse na ye kutute abandi déjà na 40 ans wana. Yes, so Adam lived for over 100 almost like 950 years. Hey! Wow. So Adam tant nzamba apesi bon moi azala déjà na 40 ans c'est quoi apesi vie à vivre pendant 950 ans. Yes. Et kalabat babandaki kokola te. Yes, that no it's like your age you ozokola me ozakaka ozokola malende like a human being. Human being grow up very slow compared to what is it? 950 ans Adam azala na bomo. 950 ans. Guess who did 1000? Then combien de jours? I don't think like he was Adam lived by himself like in heaven. He used to sleep, wake up, just sleep, by himself. wake up. He was so bored. Sleep, wake up, eat, sleep, wake up. He was very bored. And one day he woke up and then found a woman next to him. I was like, who are you? Did you understand that? So anyway, let's leave that. Now let's move on. Parce que partout on a pesé très important Jabaar. Pourtant nzamba kela Adam akela kite Adam mosusu po azala partenaire na ye akela Eve moni topic wana peut-être to développer yango pe na émission mosusu oyo tokosala parce que toyebi déjà mokili ndenge ezokende vraiment makambo eza mabe na ba situation na ba côté nyonso vraiment makambo eza mabe ya mabe ya mwana partie au vraiment ngana kanske oza pe topic oyo kozala peu très important ko lobelango pona makambo tozo mona ndenge mokili vraiment ezokende parce que mutu na mutu za Afrique ya kosala ba choix na eza bongo sko wana to bombi to reserva ngo na bando nyonso bozolanda lelo soki boza pe excited pona topic wana tozongela ngo lelo te to stopper wana ya lelo to lingaki to partager kaka to yeba être humain liboso azalaka couleur nini azalaka noir. Yes, so that's the truth. They lied to us, which is making sense. Let's say if we Africans were educated, we'll probably put the image of a black person because that us, we're never gonna put the image of Chinese because we wanna put ourselves. Do you understand? And to be honest, everyone think like to be like if you are good, you are perfect. That's what they think. Like Adam was just born perfect. And which was not true. So they're lying to us. Many Africans today, they don't know the truth. They keep thinking like Adam was white. And they don't want to learn, and they will die and thinking like a God who didn't do justice. Zoka ke être humain aliboso azala na ye africain. Pourquoi bimaki africain? Parce que mabele o nzambe ba yela ye
ezalaka mixé ezalaka mabele ya pembe ya mwindu ya jaune ya Now, rouge the question ya is orange. the question is how come white person came to exist? Is If it we- hard? It's not hard. Did you see have you ever seen two Africans they gave birth to Yeah. who was that? Toka Toka. Yeah, omoni. You see that is you can see the race is that you see that African can give a different race. Yes. It's making sense. Yeah. Mutu mwinda akoki opesa o reste différent parce que ozomona mutu mwindo aboti mwana babenga bango nini babenga bango banani omoni soki oboti mwana o vraiment aza pembe koleka bitoka toka babenga bango banani bazalaka na misu moko misusu babotwanga misu ya bleu kaki na bapaupière na bango eza neti jaune na suki na bango eza neti jaune baza vraiment pembe moko ya makasi nayebi te komona bango epuis omona baafricain mosusu baza baafricain me baboti mwana aza na te moko ya kitoko ozomona mwana aza na te moko ya kitoko mpenza me ozomituna kasi bapara moto baza mwindi pourkui baboti mwana aza na te ya boye tobosani ke création ya être humain ya liboso ezalaki mixage ya baterre ya différent ezalaki ya pembe ezalaki ya mwindu ezalaki ya jaune ezalaki ya chocolat ezalaki nyonso esangani na kati ya mutu mwindu so ndenge toza awa boye baafricain toza na barace nyonso na kati na biso nzambe akrea biso ndenge wana eza deja na kati. So the thing is that at the moment we got Chinese and now God have distributed DNA yes and complete it. Today we can still create another DNA, like if you see a white person and Chinese, they can create another race. So siko tozomona surtout na ba diaspora ba message eza belé so ba africain belé bazana ba what a topic, what a topic. Yeah, so africain belé bazana ba mindele omoni ba bana wana pe bazobota eza ba race ezo mixer kaka ezo mixer ezo kola ezo ba mixage ba africain to benga ngo ba métis ba nini ba mixage ezo continuer kaka. Voilà la famille, c'était ça pour aujourd'hui. Je pense que vous avez aimé. Ce qui vraiment émission na biso ya lelo vraiment et ça les bino bien. Bolen boye koli et loko moko oyo boye ba quitter. En tout cas, bo pesa biso ba j'aime, bo partager lien peut-être na ndeko mosusu pe ayeba ki histoire ya Filé, moi je suis bien filé. Filé, moi je suis bien filé. Filé comme chérie. Filé comme Innoss'B. Filé comme mamie. Filé comme Judy. Oui, na ebandeli ya biso. D'ici ko na chaque shout out to you, brother. On va vous faire bouger. Obligé, on est bien stylé. C'est dans les gens, on n'a pas forcé. Ça commence, c'est normal. Bien sapé son papa Wemba. I love you my brother, I love you my sister. Let's come together and then for Africa. Je suis bien stylé. Tout le monde est stylé. Janita ya mwaka. Janita ya mwaka. Obligé, on est bien stylé. C'est dans les gens, on n'a pas forcé. Filé, moi je suis bien filé. Filé, moi je suis bien filé. Filé comme chérie. Filé comme Innoss'B. Filé comme Just wanna cannot wait filé for comme Judy. Allez, hello, girl. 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 Allez, hello, bozala ebele bomibenga boya awa na Jabaar Vlog otango album ya Innoss'B ekobima tokozala awa toko partager tokoloba émission toko promo déjà to bandi o eza déjà promotion biso to bandi ya album ya sika ya Innoss'B bozala prêt na ba griffe du tigre nyonso bino nde bomi pesa ki kombo wana Innoss'B atiango officiel. You are welcome. Bring your club. Kina kombo wana boya sikona nani na club na bino na nganga balobaka nganda boya sikona nganda na bino. The channel is here. Toza awa bomi benga partout kaka ndenge tozalaka na ba gaulois na ba gloloise na ba gladiateur bango nyonso tozala na bango awa
ba wario bango bino nyonso toza na bino nyonso boza awa nde toza awa pona bino nyonso centre na biso eza nde awa boya bomi benga tozala connecté et ozala bien tango album ya Tigre ekobima to lobelango to partager to promotre ango et ça la bien et tekama ba dépense nyonso o bazo sala déjà ezonga eko sala peu bien to bo sala pe te concert ya mopao Innoss'B akozala Gas Fabulous akozala Fabrigas akozala le 7 novembre ticket $150 bosomba ba ticket na bino eko sala bien. Merci la famille, je pense c'était ça pour aujourd'hui. Jabaar na éviter ceux qui to bosani et loco na ba topic nyonso to prepara ki a today was so much fun. You know, by talking you educate yourself and we educate others, and yeah, I just want to say thank you for everyone who tuned in from around the world. You are following, watching this program all the way from Australia. Yeah, it's nap time here. Thank you so much. Some of you, your day is still going on, especially in Europe. I don't know what time is in America this time, but shout out to you guys. And yeah, who knows? We'll be back tomorrow. You wanna try we tomorrow? Might be back because tomorrow. On Saturday, is it Saturday? We might be back tomorrow, and toki kozonga lobby soki samedi toza na booking te tokokota peut-être parce que dimanche toza na booking na il faut total horaire ya samedi soki peut toza na booking parce que dimanche c'est déjà officiel toza na booking ya wana tozala te, mais samedi tokotala horaire na biso soki toza na booking te tokota pe samedi toza na émission, mais lobby tokota peut-être. Et puis tous en bas vidéo oyo to partager oyo to travailler qui ezaka je pense que ça mo komi balé to partager encore peut-être à lobby bolanda pe bo soutenir bo support et que ça la peut bien. Trop de love pour vous la famille et bonne jeudi à vous parce que nous c'est déjà bientôt là tozoko tana vendredi parce que ça presque minuit tozoko tana vendredi ah et pas na biso to lela bino ya fort tellement ya fort. Un gros bisou na bino nyonso bo soutenir la mission na biso bozo landa biso partout monde entier partout bo bisika nyonso bozali to lova bino ya fort bo continuer na ko s'abonner na ko cliquer à la cloche, ça fait du bien. Ba thumbs up ba j'aime ba love bolingo kaka to lingana to zala ensemble to zala bomoko. So you didn't read all the comments, but anyway, it's fine. All right. Thank you for everyone who participates. I appreciate it. See you guys tomorrow. Bye for now. So si ça la musique, tu vas dans la musique comme d'habitude. We sing for peace. Sote kwa pamoja Kongo yetu itashimama. We live now by grace. Kongo mpya tutaiona. Huruma iko wapi? Tumekosea nini tunyanyaswe kama nyama? Tulichofanya ni kipi? Tumaini letu twaliweka kwa Maulana. Fika siku nyingi Kongo, mawasha ikuaidiwa uongo. Tunapoimba amani tunaonekana kama wakati twapoteza. Tumebadili viongozi mpaka leo kupoteza tumeongeza. Wakati amani hatuna viongozi wako bize. Twajikaza kutulia lakini tunumia. Mungu tuonyeshe njia. Machozi kila siku Kongomani hatuna amani. Si Kongomani tunaishi kwa imani. Serikali na raia tuungane kwa umoja, so kuota mabawa, inji iende sawa. Ni amani tunataka, tumecheshwa na vilio for every day. Kila siku imekuwa tukuhama, tumepoteza baba na mama. Congolais, banguna baza mingi bona Congo. Tolingana kutokutana. Na
ya kusema mi Mkongomani. Wametua sana leo na jana, watasema nini siku ya kiyama? Yoyo, kila siku ni mastasi, wananchi wamejaa wasiwasi. Amani, umoja, mapendo ni nguvu, tupendane. D'où tu sors la race des champs? Où est parti l'amour du prochain? Mettons de côté l'inégalité, bâtissons ce pays dans l'unité. Le colonne qui n'a ma pata, na kopi mwana pasi, kobiga e komi matata, elelo ya mwana mwasi. Bitumba epai na epai, posa komela mai, mulungele kimya kena mboka musika, kinya saluzunga, mboka nanga ezonga yasika. Nani atapanguza machozi ya watoto bila wazazi? Yuko wapi watu mutetezi, ama tumekumbwa na mikosi? Le sang des innocents ne fait que couler, wowo. Tunalia sana. Ninalia kila mara, ndiyo maana nafikiri wengine kuhukumu na wengine kula. We need peace in the city every day. What a pity, we don't need your cockery. Listen to me, we need peace. Inji yangu Kongo ipo mashakani tabani, ndugu zetu wapo mashakani mauaji. Kwa upendo tutashinda, amani itarejea. Tenons-nous, mais dans la même peuple congolais ensemble, nous allons réussir. We need a peace. In our country, we need a peace. C'est la voix des Nafa qui ne cesse pas de pleurer. Envoie à ces amants qui trépassent des massacres. Quand je vois la haine s'exploser, je me dis obstacle. Ah, si t'es rose, c'est pour l'amour pour ça. Peace, stop la guerre. On veut la paix na Congo. Machette, masas, ezali pasi ndeko. Sitaweza kuchoka kabla sijakipata kile nachohitaji mie. Ni nini tulifanya ili tukose amani sie? Abakulu tulinabo, tuambane buke wakubongo. Abana be Afrika, kundi chitwa bere bakove. Munya Kongo sangule misonya, hanganu isabule. No peace, no money. No peace, no money. We'll forgive, but we can't forget. Akama Season Production.